samedi 26 août kamba Yerusalemu ya sika mokolo ya Yawe ndenge ezali momesano tokokotaka na tempelo na ntina ya koyoka mateya mpe kozwa elembo oyo tokotambola na yango mokolo mobimba. Eglise na biso ebandi na bokebi bonso tolanda yango na bokebi po ete tozanga eloko te tozala bana ya botosi tolanda mai tata molimo centre azali kotinda na biso bana na ye na yango totiki bino na bilili ya presque nkamba officiel lelo wuta nkamba Yerusalemu ya sika. Mukeleka fuluka Musamu ye mwana velela tuvutuli mato la mwanda velela zoloko kwa nene kwa bete batu babiku zitiswa utulundiri papa tuisi mukusasa muna kinzi ali ya unu kia letanu papa tuki imba banzela konkwe ya talamvita kunsanta watu vanga banzi ape bapangiza muna nzila muna kinzi ambazi kalesi tata simu kimpa ukiangani ngekwa kuhinzami utubanzila papa mukusadila tufana wonga munafula masunga Yerusalemu muna mambiko muna mambote yindola nkangu bela mupasi hospital maboloko mupila nzaye mumpasi siko tata mwanda velela ngekwa kuyinzambi papa yekolo papa mutei mumoko maku temani uva munwani maika vakisa papa simukimba ukiangani kalunda utasalida utabakele ompulusu muna lumu kiantsuka votu muna solo kabene batatu balongo seye mwana ye mwanda velela na kombo tata mwana pe tata molimo mosantu nzambe totanga na loyembo ya David verset ya yambo C Psalm utulemvukila kadi twayukutidi luyinunu beni miela mieto myayukutidi nsiakulu zabangwa myaluyanu yeluyinu lwabangwa myanza munkumbwa se mwana itata mwanda velela amen. Toleki na tour ya bayembi Sikisama bema, siya kongena.
Kuandika kula ndombe mukikole pita pasika mweseswa yambu kuandika kula ndombe ndombe kazangulwa ndombe filuke ndombe filula magela filuke pasima kembela ndombe filuke ndombe filula magela Undunga mafuta katibulwa yambu kuandika kula ndombe mukikole pida pasika mweseswa yambu kuandika kula ndombe ndombe kazangulwa ndombe filuke ndombe filula magela filuke pasima kembela Dibundu ya Kimbangwe bida pasika mweseswa yambu kuandika lunda dibundu ndombe kazangulwa Vita walokwa yambu kuandika bikulangiza ya Kimbangwe pida pasika mweseswa yambu kuandika bikulangiza ndombe kazituswa Vita walokwa yambu kuandika bikulangiza ya Kimbangwe pida pasika mweseswa yambu kuandika bikulangiza ndombe kazituswa Filuke
yo ya kimya. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tozali na communiqué urgent yango elobi boye na lotomo ya papa André Mbenza Kiangani mfumu wa Mbanza lelo mokolo ya suka na misala ya kotonga esengeli na ba volontaire bamema ba brique na memorial ekende na ndako ya Kinshasa sikasikoyo bamususu bazwa bakayas na concasseur pakende nango kaka na ndako ya Kinshasa. Merci. Yes.
Na kombo tata mwana pe tata molimo mosantu tokozongela kosimba mokanda mwa Nzambe totala na mokanda ya mitano ya Mose, Deutéronome chapitre 5 nzela ya mbokino tukumi bale na moko tuvutuki ditanga nkanda Nzambi tutala mu wantanu wa Mose kapukia ntanu nzila ya ntete na te makumole ye Mose votu solole ndangulu yena bonso ebu munkumbwa se mwana etata mwanda velela nzila fioti vovelevo luwa wanuku olebi kumi dia nsiku Mose wakutikisa Iseli dia dio wavova kwa bao Iseli na uemina yensiku mingina kulukamba bwabu mpasi lwalongu kamyo yekeba yevanga myo Yave Nzambi eto wavanga luwawa ni webeto ku olebi Yave kavanga luwawa nulolo ye masemeto ko kansi wavanga lo ye beto kibeni tubabotu na moyo vavabwabu Yave wavova yebeno zizi muzizi mutia vamongo mundangu yina mono ya telama vakati ye Yave yebeno mukulukamba mavova Yave kadilwa mona onga mutia kalwa tombo wavova mono Yave simunsi angipiti munzo akinanga kukalani yenzambi za nkaka ye monoko kukivangilani kitekiko kakifwani kyalekwa kena muzulu vollekwa kena vavantoto vollekwa kena munlangu kunsi ya ntotoko kufukamanani bio vosadila bioko kadi mono Yave Nzambi aku yinzambi ya kimpala yivutulilanga mambi mamasen landu mubana na teye mbandu ya ntatu yeyanya mubawu bakumbelanga ansi yilemvukilanga na teye funda ya zimbandu mubawu bakunzolanga yekebanga nsikulu kusuzana kusadilani ngumbwa Yave Nzambi aku munkatuko mundu sadilanga ngumbwa ndi munkatuko banzi la lumbu kya lumingu mpasi wa keba kyo kya nlongo bonzo bwa kukembi Yave Nzambi ako lumu sambanu unasala yesala salubyaku bya bio kansi lumbu kya nsambo dia ilumingu lwa Yave Nzambi aku buna kusala ni saluko kamwana ku wabakala vo mwana ku wankendoko kasielo kyaku kya bakala vo kya nkendoko kangombe aku vo mbunda aku vo bulu byaku bya tolukako kanzenza ko wena yaku mungudi amielo myaku mpasi sielo kyaku kya bakala yesielo kyaku kya nkendo bavunda bonsongeye bambuka moyo vongeye wakala nanga munsi ya ngipiti yevo Yave Nzambi aku wakuvayikisa muna mukoko kwa ngolo yekoko kwa lambuka yikuma Yave Nzambi aku wakukamba mukeba lumbu kya lumingu vumi na saku yengudi aku bonso bwa kukamba Yave Nzambi aku mpasi wa zinga lumbu bya bingi yetomanitu munsi inakuvana Yave Nzambi ako kuvondaniko kuyanganiko kulabulaniko kutani kimbangi kya luvunu mumfinangani yakuko kuzini nani moyo munkazi amfinangani yakuko kuzini nani moyo munzo amfinangani yakuko kamuvya diandi vosielo kyandi kya bakala vosielo kyandi kya nkendoko kamungombe andi vombunda andiko ye kamulekwa ngutu
kia mfinangani akuko. Toleki na 12 préceptes. Mibeko zomi na mibale ya lingomba. Mobeko ya liboso elobi tosa leta pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Mobeko ya mibale elobi linga bato banso atakutu bayini na yo esengeli olinga bango kaka. Mobeko ya misatu elobi komela likaya te, komela banki to diamba te. Mobeko ya mine elobi komela masanga ya milangwa te. Ya mitano elobi kobina te, kotala pe mabina te. Ya motoba elobi kosukula bolumbu te, kolala pe bolumbu te. Ya sambo koswana te, kobunda mpe te. Ya mwambe kosala kisi te, pe kokende epai ya nganga kisi te, epai ya mpikudi pe te. Ya libwa futa mpako ya leta. Ya zomi kokanga kanda te, pe kobombela moninga na yo kanda te. Zomi na moko ndima mabe na yo liboso ya baninga na yo. Pe ya suka zomi na mibale kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba to ngulu ya mai, kolia yango te. Bamakaku nyonso kolia te, nyoka pe kolia te. Tosuki wana na kombo tata mwana pe tata molimo mosantu, pe toleki na deuxième tour ya bayembi. Yesu,
Kosa
kimya enzange ambo ema kweke togenga magana ya Kongo boka wanera kipasimbula na boloko kimya ezalite mutuno imaki wa mabana nayo bazali kosopana kimya ezalite mutuno imaki wa mabana nayo bazali kosopana nayo enzambe otondisa kisolo komengo katina kongolo zambe bolingo nayo monani kasi ezali komikela bisonigwa kasi minokolimilengi nzambe lokamawa lobake kasi tozangi pinga enzambe mambo nini tomema kweke togenga magana ya Kongolo tokamonela kipasi mbula tukumisato na boloko kimya ezalite mutumboli makila mabana nayo azali kosopana kimya ezalite mutumboli makila mabana nayo azali kosopana mungu nayo enzambe otondisa kisolo komengo katina Kongolo zambe bolingo nayo monani kasi ezali komikela bisongiwa kasi minokoli milengi nzambe lokamawa loba enzambe kasi elekile emoni kolela sekolela tozangi kinda loba enzambe kasi elekile biso na biso tozali kolomana tozangi ekimelo kataki bako elikezali nayo tozali nzambe wapazambe kataki bako mtima mokolo onisanguya nayo koko ezuwa kimya kataki bako mtima mokolo onisanguya nayo koko ezuwa kimya kataki bako mtima mokolo onisanguya nayo koko ezuwa kimya kataki bako mtima mokolo onisanguya nayo koko ezuwa kimya pesa kimya tobeleliyo kimya na mokili zambe pesa kimya tobeleliyo pesa kimya na mokili zambe pesa kimya zambe tobeleliyo pesa kimya na mokili zambe pesa kimya zambe tobeleliyo pesa kimya na mokili zambe pesa kimya zambe tobeleliyo pesa kimya na mokili zambe pesa kimya zambe tobeleliyo pesa kimya na mokili
Zambe pesa kimya, zambe obebelio pesa kimya, zambe pesa kimya, zambe obebelio pesa kimya, zambe pesa kimya, zambe obebelio pesa kimya.
Tokokende, oikona.
mokili mondima kiete abomaki akufi asekipe azonga kiolola alakata mokili likambo ete akosengala tata mosungi ayakosikola libotaliye libunga kala alimomo santo akiti ose nayo muindu libotalizangi tina ete okota na kembo emoninga sosola ndeko kwete obika bolingo bwatata nzambe monene atindelaki biso mwana wa ye yesu ayaki wo mokili kasi mokili mondimaki ete babomaki ye akufi asetuke azongaki olola alakaka mokili likambo ete akosengana tata mosungi ayakosikola libotaliye libunga kala molimo mosantu akiti ose onayo muindo libotalizangi tina ete okokembo emoni molimo mosantu azali omokili lingo ya basantu likitaki na ye elongo na bajeluka ye mpona kotonga lingomba ya suka omokili elo lingomba litonga kwete mokili moyebatina molimo mosantu mosala monene azali omokili ingomba na ye ya basantu likitaki na ye elongo na bajeluka ye mpona kotonga lingomba ya suka lingomba litonga kwete mokili moyebatina lingomba litonga kwete mokili moyebatina lingomba litonga kwete mokili moyebatina lingoma na ye litonga kosala na ye lelo mibukama kasi kino lelo yo moindo ozali kondima te sekocola satana kufisa matoni kasi na ngai ebomani esengo elonga na ngai emonani osekela satana kufisa matoni nazalaki mbula tukumisato na boloko kwete yo moindo osekela satana kufisa matoni aganisa mwasi na bana misato na tikaka na ya kosunga bango epasi namona memaka na mokili moindo akokoma mondele moindo zambe akokosaka te mosala momonani
ingoma idongami bawei basekwi moyinda nini okoluka lisusu wekeo nimelanga Musala monani lingoma idongami bawei basekwi moyinda nini okoluka lisusu wekeo nimelanga musala monani lingoma idongami bawei basekwi moyinda nini okoluka lisusu wekeo nimelanga Moindo elamba ya mwindo bazipayo na elongi wete ososolate yangoyo ya babedi naningi nasukuma mokili moyeba moindo elamba ya mwindo bazipayo na elongi wete ososolate mosala momonani ingoma idongami bawei basekwi moyinda ningi okoluka
na kombo tata mwana pe tata molimo mosantu tokomi na eleko tokolelaka na ntina na mpasi oyo ezingi biso nde na ntina wana tobengi bato misato bango nde bakozala biso yambo tobengi Reverend Bisengo Elebe leka liboso bengi papa Reverend Mauricio Masimento oleka liboso papa ne nasuka Reverend Litoto Michel yonde okosukisa. Enzambiankenda uwa muho kangena wange na bolingo na bino basato bule nzambe tata kolo Yesu tata molimo mosantu nzambe wa banzambe tata kisoloke lukelo Charles Daniel nzambe wa banzambe tata dialunga na kiangani Salomo nzambe wa banzambe tata diangenda kuntima Joseph bino basato kati na mogo tata simoki mbango kiangani tata molimo mosantu tata ya mabota ya mokili mobimba pe mokonzi alingomba papa topesi yo merci pamba te bolingo no ezali monene obateli biso kati na mikolo motoba obundeli biso bitumba ya ndenge na ndenge okomisi biso lelo mokolo ya sambo mokolo yango etombi le 5 avril 2026 papa tikete okumisama osanzolama po te lokumu mpe nkembo ekoki na yo nzambe ya mawa nzambe ya bolingo tata ya kimia programe ya biso ya losambo ebandaki papa tokomi na eteni ya pasi yango toye liboso no tata liboso ya kosenga tosengi bolimbisi po ete tomikoki te tozali bato ya masumu limbisa biso mba ya tuku sambo na sambo obongola elongi no mpe matoi no koyoka maleli na biso bana na yo nzambe na biso papa simoki mbango kiangani yogela biso bana no mawa papa mokili mobimba soki okomi na pasi na ntina lisumu ya koko na biso Adana Eve batiolako tata nzambe pamba te okitisaki Lucifer na se po ete aboyaki kotosa o tata molimo mosantu yango nde osalaki koko na biso Adana Eve otiaki bango po ete bavanda kati na mokili oyo bavanda kati na paradis terrestre mpona kobatela mokili na yo kasi lokola Satana amonaki ke na likolo aza na esika te na mokili aza na esika te aye kolongola bakoko na biso na esika na bango ya lokumu banda koko na biso Adana Eve baliaki ndoki mayele na biso elongwa tokoma lokola banyama tobosana yo nzambe yango bitumbu ya ndenge na ndenge eyeli biso tango yo pesi biso etumbu ya liwa mpona kozanga kotosa o papa efungoleli biso bapasi nyonso tu ya mokili yango na nzambe na biso lelo le 5 avril sa eseka banda kolo Yesu alobaki ke banda lelo Yerusalemi oyo kamba ekomi Yerusalemi ya sika nzambe na biso toye kolela liboso na yo
osalaki moto lolenge mpe lilingi na po ete asalela yo malgré bakoko na biso batosaki yo tata molimo mosantu te banda ekeke ya liboso ekeke ya mibale ekeke ya misato ti lelo ekeke ya mine papa toza na kati na pasi mpona kozanga kotosa yo kasi lokola mosala oyo yo obandaki le 6 avril 1921 ekokisi sa eseka ndenge koko na biso adama eve ntango basalaki lisumu bazalaki koyeba yo lisusu te kasi ntango babotaki sete aye kobota enoki ntango kaka ekokisi sa eseka bazongelaki kosambela yo yawe bakomaki kobelela kombo na yo yabe ebi bayebaki yo yango na biso bana na yo na sa eseka ya lingomba papa simoki mbango kiangani tikete oyokela biso mawa ozongisa biso na kati ya paradis terrestre ozongisa biso na esika na biso liboso biso tobungisaki ozongisela biso mayele ozongisela biso bobangi na yo na kati na mokili mobimba sosolisa bikolo nyonso sosolisa mabota na mabota toya na Yerusalemi kofukama liboso na yo tosenga bolimbisi po ete okoka kozongisa biso na esika na biso ya liboso malgré lisumu okoko na biso ata na eve basalaki kasi papa dangenda alobaki tolata saki po ete olimbisa biso papa na sa eseka ya lingomba tika ete olimbisa biso olimbisa biso olimbisa biso okoka kozongisela biso mayele okoka kozongisa biso na kati ya paradis terrestre okoka kozongisa mokili no ndenge osalaki yango opesa kimia na kati na kamba Yerusalemi ya sika na kati na lingomba na le 3 Congo na Afrika pe na mokili mobimba tosengi pe kimia kati na lipota lisantu papa molulu monene le 6 avril ezala bakonzi bazali koya ezala bana no ya mokili mobimba bazali koya tikete molulu yango eleka na kimia batela moko na moko okomisa biso baso na Yerusalemi na kimia miango ya moyilisata na tikete nyata manase na matambi na yo mama mwiru marika wanga nzidani zala molobei na biso po ete bokonzi ya satana elongwa bosombi ya molimo eya po ete pasi na biso ekoka kosila libela na kombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu tokosengelaka masi Yesu mwana Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Patriarcas Abraão, Isaac e Jacó, é o mesmo Deus que nós também te suplicamos nesta última geração. Deus Papa que solo que Luquelo Charles, Deus Papa de Lungana, que angane Salomão e Deus Papa de Angenda Kuntima José. Os que antecederam antes de nós, de todo o sofrimento que eles tiveram, suplicaram o seu nome.
E hoje também, nós também suplicamos o seu nome. Se os nossos antepassados tiveram bons resultados, nós também temos fé e esperança de que vamos ter bons resultados. Pois sabemos que é nessa véspera do 6 de abril que o nosso Senhor Jesus Cristo, Papai da Lunga Kangani, deu o direito da Mamã Moelo tocar o sino no dia 6 de abril. E esse dia 6 de abril é o chamamento à razão da vida do ser humano, pois que já tínhamos sido mutilados mais de 4.400 anos. Papá Simongimão Kiangani, vós os três que são só uma pessoa, não temos onde recorrer no momento de alegria. És o único Deus que nós suplicamos de dia e de noite. Se pudermos chegar em Camba, Nova Jerusalém, essa terra santa, é graças à sua misericórdia. Tem sido fácil para podermos chegar em Camba. Em Camba, levamos toda a chuva de bênção que sabemos que para ti, aquilo que a homem é impossível, para ti nada é impossível. Ouviu as súplicas da nossa mãe. Ela é a primeira intercessora no sofrimento da humanidade, da família. E nós também estamos a dar o seguimento. Papá, te pedimos que dá sabedoria e inteligência para que haja o espírito de paz, a saber, em princípio, como base da fundação, os 3 Congos, Congo RDC, Congo Angola e Congo Brazzaville. Sabemos perfeitamente que se houver paz nos 3 Congos, a humanidade tem paz, pois que as guerras e o sofrimento que a humanidade está a atravessar, não há nenhuma parte do mundo em que se possa dizer que há paz. Todo mundo sofre. A África, já sabemos que é o parque do sofrimento, é o palco do sofrimento. E hoje em dia também estamos a ver a Europa, a América, a Ásia, a Oceania e a Austrália. Onde há guerras, só existe sofrimento, destruição, famílias separadas. E muitos, infelizmente, uma família inteira fica devastada. E muitos se encontram nos hospitais. Papá, estamos a chorar muito pela África. É a esperança da humanidade, principalmente a RDC, porque é o coração da humanidade. Papá, o que mais podemos te pedir? Porque as profecias já nos deste. Estamos sempre a te suplicar sabedoria e inteligência para que possamos dirigir, os nossos líderes possam dirigir os nossos povos com harmonia, para que haja paz na nossa vida social e espiritual. Nada te falta, o seu braço é forte, a sabedoria vem de ti, papá. Tudo que é de errado, erradica, nos dá tudo que é positivo. O que podemos pedir ou não podemos pedir, papá sabe, porque nós somos filhos, crianças, e a nossa sabedoria da infância, só o próprio pai, papá, sabe aquilo que nós necessitamos. Queremos paz, queremos harmonia social, queremos o bem-estar social. Que o Pai nos dá tudo isso que nós estamos a pedir, o que nos faltar nos acrescenta, para que o seu nome seja sempre glorificado por todas as nações e povos e línguas, e seja dada honra, glória e majestade no seu nome. Papá Simongimão Kiangani, é isso simplesmente que eu posso pedir, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Kwangetuizidi dowiza watuvuluza evuluzi kwangetuizidi dowiza
mao songeyezeyemo nguvu yoyo kufungilayo makasiko enzampanga kwanda yena mambu mengi matuzungili mausongezemo nguvu yoyo kufu makasiko enzapa na kombo Nzambe Tata Mwana pe Tata Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kiangani ya liboso na sengi bolimbisi mpo na ngai mpe mpo na biso basatu mpe biso nyonso tozali liboso na yo. Oyoki maleli ya mama, oyoki ya tata. Papa maleli na biso ezali mpo na koluka kimia. Kimia oyo mokili momba tozali koluka ezali na maboko ma yo Papa Simon Kimbangu Kiangani. Soki pasi libandela pe suka yo yebi. Toleli epai na yo Papa. Okutolela biso pasi. Okata bitumba. Kime ekota na mokili. Totongela yo Yerusaleme. Yo sepela. Mayebo bongisela biso kokisela biso. Tokoka kosepela okombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Tango bambuta bazozonga toleki na eteni ya makabo kasi kobanda na boyambi bana nde mokumba wana epesameli Papa Révérend Bruno Magondo oleka liboso mpona kosala mosala mwana. Na kombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santu tokomi na eleko ya bopamboli ya bana tosengi na baboti ya bana soki bazali baleka liboso tosengi na kora dirija botambusa biso na nzembo. Tosengi na papa pasteur moko aleka liboso po tosala mosala. Tobondela. Na kombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Tata Molimo Santu nde yo Tata Simon Kimbangu Kiangani. Totondi yo tokumisio na bolingo monene osaili biso kati na poso mobimba. Okomisi biso mokolo mwa yenga.
tobandaki programme na biso tokomi na eteni oyo ya bopamboli ya bana. Programme eza ya yo moko Tata Molimo Santu koso pesi biso bana na bato po ete tosala yango. Tosengi ete yo moko Tata Molimo Santu sala na molimo biso tokokisa na nzoto na kombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Na kombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Tika toyoka liloba ya Tata Nzambe oka Israele. Yawe Nzambe wa biso azali mokonzi moko. Okolinga Yawe Nzambe na yo na motema moko, molimo na yo mobimba pe na makanisi. Tika ete malako mae ngai nakolaka yo mazala na motema na yo. Na tina ete oyebisa mango na bana bayo, pe osolola mango na tango yo ofandi na kati na ndako, na tango bozali na mobembo, to na tango bozali kolamuka. Kolo na biso Yesu Kristo aloba ete bokeba ete botiola moko kati na bana mikete. Pamba te nazali koloba na bino ete banze kuna na likolo bakotalaka elongi ya Tata na ngai tango iso. Tata na bino kuna na likolo alingi te ete moko kati na bana mike abu yango wana soki nani akoyangela mwana moke na kembo na ngai akoyangela ngai. Bamemela ye bana mike ete apambola bango bayekoli bapamelaka bango. Yesu amonaka bongo asili kaka. Aloba na bango ete botika bana mike baya mboka na ngai bopekisa bango te. Pamba te bokonzi ya likolo ezali na bato bazali na lolenge na bango. Nazali koloba solo ete soko moto nani akoyangela akoyamba bokonzi ya likolo lokola mwana mokete akokota na likolo te. Azinga bango na maboko apambola bango, atiaka maboko likolo ya bango. Toyangani awa biso baso liboso ya Tata Nzambe pe liboso ya bato baso pona kopesa bana oyo na Tata Nzambe pe na lingomba na ye. Tosili elongo na batata pe na bamama pona likaboli na Tata Nzambe. Tika baboko la malamu mwa bana oyo balakisa bango makambo ya kobikisa milimo na bango. Pe batinda bango tango iso epai ya kolo na biso Yesu Kristo oyo azali ndeko monene ya bana. Na kombo ya lingomba ya kolo na biso Yesu Kristo nazali kotuna bino mibale liboso ya Tata Nzambe. Bondimi ete bana na bino bazali likabo euti na Tata Nzambe pe bokobokola bango kati na bolingo ya Tata Nzambe uta bomwana na bango. Bondimi bongo ngeta na nguya ya Tata Nzambe pe Molimo Mosantu. Bondimi solo ete bokokolisa bana kaka na nzela ya kolo pe bokobongisa bizaleli na bino nyonso na ndako na bino na makambo na bino nyonso ete bana bazala kaka na etamboli elamu kati na kolo na biso Yesu Kristo. Bondimi bongo ingeta batata toyambi bino na lingomba ya kolo na biso Yesu Kristo oyo azali mobateli malamu na kombo ya Tata ya Mwana pe Molimo Mosantu. Tika Yawe apambola bino pe abatela bino. Tika Yawe amonisa bino elongi na ye pe apesa bino ngolu na ye. Tika Yawe abongola elongi na ye epai na bino pe apesa bino kimia. Tobondela. Tata Nzambe na likolo Tata wa bato baso. Totondi yo pona likabo pesi na bana bayo oyo. Sunga bango babokola bana oyo na botosi pe bolingo na yo. Pambola bango na bandako ya bango pe tika ete babongisa makambo na bango kati na ndako ya bango pe bayebisa ezaleli elamu ya kolo na biso Yesu Kristo oyo bana bakoki kolanda wana se. Tata Nzambe yokela biso na tina ya bana oyo. Sunga bango na mabe nyonso mamokili. Batela bango pe yo moko penza yebisa bango na bolingo ya yo pe kobikisama ya bomo ikati na kolo na biso Yesu Kristo mwana wa yo wa bolingo. Bongisela bango esika awa ose pe na likolo mboka na yo. Tosengi nyonso na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santu. Tika mapamboli na kolo na biso Yesu Kristo
Pe bolingo bwa tata nzambe, pe bosungi bwa molimo mosantu, ezala na biso uta lelo, kino lobiko na lobiko, amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu, tokomi na tango ya makabo. Tosengi na batata selo pe ba mama selo baleka liboso, ba flitiste bokotambusa biso.
tobondela na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu. Tata molimo santu papa simoki monkiangai. Totondi yo tokumisi yo na bolingo monene osaleli biso kati na poso mobimba. Okomisi so mokolo monene ya eyenga. Yango topoti mbango na esika no na bule pona koya kokumisa yo. Tobandaki programme na biso tokomi na eleko ya makabo. Omoni batata selo na bamama selo bauti epai na bana na yo kokongela lomea oyo eza na kati na sani. Nzambe na biso tosengi ete maboko mosusu ndenge mosusu ekoti na kati na sani. Na nini mokili tozali yo tata molimo sato. Tikete opambola maboko nyonso etie na kati na sani ete tozwa lisusu ya mingi. Po ete tokanza kotonga Yerusalemi po elobi na biso soki etongami te pasi na biso ekosila te. Na kati na mokili ndenge yo oza komona bileko toza nango bamisusu batie te mpo na nini kozanga. Kanisela pe biso baso po ete soki tozwi tokosala lisusu ya mingi. Batata selo na bamama selo bauti epai na bana na yo papa kanisela bango pe na banzoto na milimo na bango po ete tosalaka mosala otango na tango. Mbongo yango euti na banzela ya ndenge na ndenge tosenge ete opambola yango ekoma nzela moko po ete esala misala na yo na nguya na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen.
communiqué urgent, direction générale ya chorale Yeluselemi ezaliko senga na papa Pedro Miguel Gracia akende kuna na bureau ya direction générale. Ce qui azaliko landa biso akende kuna na bureau ya direction générale. Peut-on rappeler communiqué ya maison Kinshasa ba volontaire bakende komema ba brique na mémorial bakende kotika na maison Kinshasa lelo ezali mokolo ya suka pona misala pe ba volontaire mususu bazwa kayas na concasseur bakende kotika kaka kuna na maison Kinshasa. Na kombo tata mwana pe tata molimo mosantu sikaboye tokozongela kotanga mokanda mwa Nzambe kasi yambo pona bayeba yesima esengeli toyebe ete touti kotanga deja mikanda mibale tobandelaki na psaume 123 du 1er au 4e verset. Pe toyaki kotanga mibeko na Deutéronome chapitre 5 du 1er au 21e verset. Pe 12 préceptes de l'Église. Tuzolele tanga dia kankanda Nzambi kansi kwa bizidi landidi tuyanskidingi kalatanga munkunga Davidi wangama makumole yetatu nzila ya ntete na te yanja yetu tengi mpensiku 10 muwantanu wa mosi kapukia ntanu nzila ya ntete na te makumole mosi katuvila kanenge betanga nsiku 10 emiole miadibunduko buna bubu situ tatamana tano awa sikaboye tokotanga na Ezekiel chapitre 28 verset 25 pe tokosuka na 26e verset. Livre na biso ya mibale ezali Yohan Jean chapitre 16 verset 9 pe tokosuka na 11e verset. Référence na ndokotanga na ndako Lévitique chapitre 26 verset 18 ti na 21e verset. Situtanga nkanda miole kanda wa Ezekiel kapukia makumole yenana nzila ya makumole 5 sitomanisi na munzila ya makumole 7 yebosi sitwatanga diaka munkanda wa nsangu za mbote za sonika Yohani mukapu kya 10 esamba nunzila ya vua na te ye 10 emosi. Ezekiel (28) Tolobi verset 25 tina 26. Nzila fioti ivovelevo luvovomu luaiseli munsi a kimia ya ba Israelite na mboka na bango. Mungu se mwane tata mwanda velela. Ebubu vovele mfumu yave bumbeni yonzika nzo aiseli tuka mumakanda muyaba muangisa ye bungina bie kwa nlongo mubau vantadisi amakanda buna sibafunda munsiau ya bavana kwa sielo kiami Yakobi muna
banavwanda mumpungu munu inga banatunga zinzo yekuna mavya mavinya yevwanda mumpungu munu bumbeni kongudila babo bakubayinanga kundambu zazo buna sibaza yavo mono yave nzambi yao. Tolekina Yohana Jean chapitre 16 verset 9 pe tokosuka na 11e verset. Nzila ya fioti salu kya mpeve ya nlongo. Verset 9. Mudiambu dia masumu kadi bakunde kilanga kadi kabakunde kilanga minuko. Mudiambu dia lunungu kadi ikwenda kwa se yekaluna kumbona dia kako. Mudiambu dia mfundusu kadi nkulundu anzayayi ufunduswa. Mungu se mwana itata mwanda velela. Amen. Tusamba. Mungu mbwase ye mwana itata mwanda velela. Nzambi eto tuvutuli matondo ye matondo kwa ngeye kadi tala meni kutulua kisa mulumbu eki kia kinene. Yilumbu kiki muna 1921 le 5 avril nge papa Simon Kimbangu kumnima ngiambila ye mama mwilu nge evo mbazi nge ye usika ngunga. Mamo masoba ndi atulu babana bakubieka kilongi bakitukidise batandu. Papa nkotolo eto nkama zamvu ye mvuntanu bonso butu widi munasambu kya mama vo eseti butili enosi kanda dia mpa dia Adam buna papa tulekele minu vo nkutakaneto katuvaika moko mpambako mamu mako yinkuteto alumbuka lumbu mono nsolo kina wafuanako uiza ovo vila mumono tula mamu mako munuami yekota muntima mieto mbasitwa lunde sadila munkumbwa se mwana yetata mwanda velela. Amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo monsanto ba tata pe ba mama lelo ezali mokolo monene na bana Israel tango bazalaki na boumbu dati ya lelo mobilisation ezo salema ba démarche pour lobby bakotika mokili ya boumbu po bakene na mokili elaka oyo tata na bango Abraham balakela kaye na Yahweh. Alors écart 430 ans. Donc tokanisa nanu soki tozalaki na tango wana mokolo lelo kuna na Egypte ezalaka ndenge nini yangwana esengeli tozwa likambo na biso na kilo nyonso et surtout tango tozokanisa ete lelo ezali mokolo ya suka lobi tokoti na 105e année ya existence ya lingoma na biso. Talatina na kofongola mokanda mwa Nzambe misu na biso makendeki kobanda na loyembo ya David ya 123e. Banzembo toyebi mosala oyo esalaka kati na kondima la biso biso te bato ya liboso bana Israel pe bakumisaki Nzambe basambelaki Nzambe
pe basengaki epai ya Nzambe na banzembo. Tokokota na bozindo ya historique ya banzembo te, kasi kotire maloba oyo eza na kati ndenge bandeko na biso ya yambo Israel ya kala. Ndenge nini baloba na kina Nzambe na nzela ya banzembo. Awa oyo ezali moko ya banzembo oyo eza identifié te nani azwaki yango, donc na kati ya banzembo oyo yebani moswi na yango te. Kasi bana Israel ba utilizaki yango makasi tango nyonso babandaki kobaluka na Yerusalem. Babongami po bamata na ngomba ya bule na kokumisa ye, nde babandaki koyemba banzembo oyo pe na kati. Yango wana babengi na titre ke nzembo ya kobaluka. Kuna na Kikongo balobaki na biso boye: isendolanga meso mami kwangeye ingeye ukalanga mu mazulu. Inga bonso butadilanga meso bisielo koko kwa mfumu au yemeso masielo kyankendo koko kwa mfumu andi yankendo ibobo butadilanga meso meto kwa mfumu Nzambi eto na teka na kutule mvukila. Ngai misu na ngai, misu na biso totali yango kaka epai ya nkolo yawe Nzambe na biso, yende mokonzi na biso. Lolengo tomonaka mowumbu tango nyonso azotala loboko ya nkolo na ye, ndenge mowumbu ya mwasi pe atalaka mokonzi na ye ya mwasi, ndenge wana biso totalaka tango nyonso nkolo na biso. Ti kino tango wapi akolimbisa mabe na biso, mabunga na biso. Donc elingi koloba ke bana Israel tango baso buta na ngomba esantu liboso mutu na mutu azoko mitala na motema na ye, eske ya solo ngai nazali ya kokoka pona kende kotelema liboso ya Nzambe na ngai? Eske nazali ya kokoka? Nde mutu na mutu abandaki pe ko se reprocher na motema na ye. Ba reproche komona te pona likambo boye pe likambo boye nazali ya kokoka te. Kasi esengeli na mata pamba te bazalaki na bilaka oyo bango esengeli ba mata kaka na Yerusalem. Nde tango wana batie mitu na se pona kosenga kolela pa ya Nzambe, balobi ke nkolo biso tango nyonso totalelaka yo, batata pe ba mama, eske biso pe totalelaka Nzambe na biso? Eske tomitali yambo toya liboso na ye? Eske tomibongisi? Eske tomoni pe bambeba na biso? Pamba te koya na biso toye kozwa eloko, toye kozwa likambo, toye kolela epa na ye pona pasi oyo toza nango. Tala mokili tango oyo ndenge komi. Donc awa tango tozotanga makomi oyo ezomona na solo ete makambo oyo ndenge ye moko papa yangi na banayi koloba na biso ete mokanda ya Nzambe soki otangi malamu okomona ete makambo mingi oyo ekomama kuna ezali pona tango na biso oyo. Bana Israel bazotalela Nzambe na bango. Eske biso totalelaka Nzambe na biso? Batata pe ba mama toza ba chansar. Toza ba chansar, surtout biso ba africain. Pamba te Nzambe amimoni kati na biso. Pe bato ya mikili ya musika bazo tatola ete Nzambe azali kuna epai na bino. Biso moko bakolo likambo eloko totie liboso négligence. Na munoko tozoloba na biso. Papa Simoki Mbangu yende Nzambe. Kasi na bizaleli eske ya kosepela na biso tango tosangisi na bonzambe oyo tozotatola papa na ye na masumu yango na tango tosangani boye moto na moto tala na consciemment eske vraiment oza kobongama po telema liboso ya Yahweh? Soki omibongisi te tala Nzambe ya mawa azwi banganga Nzambe atie pene na biso alobi oyo amati na mbindo
kende komibongisa, kende komipetola. Et puis senga pona likambo yo leyeli awa ndenge ba Israelite babandaki komata sikawa awa esengeli mabota nyonso ya mokili emata. Yangwana tomibongisa totalela ye awa bana Israel tango bazomata balobi ete ndenge mowumbu atalelaka mokonzi na ye, mowumbu wa mwasi atalelaka mokonzi na ya mwasi, ndenge wana biso pe totalelaka nzambe na biso tikino tango oyo ye akolimbisa mabunga na biso. Donc seke bapasi bayebaki ete euti na nzela ya mabunga, bayebaki ete etamboli na biso esepelisi nzambe te, yangwana pasi ekoteli biso, yangwana esengeli nzambe alimbisa biso. Batata pe ba mama wana Israel ya kala, lelo Israel ya sika, yona ngai totalela nzambe na biso. Esengo oyo biso tozana yango na komone te nzambe oyo tokumisaka ye moko tala mokolo wana tango abimi alobi ete tozana esengo pamba te tomoni ete tomipesi. Kasi tango nzambe azosepela na biso eske na kati makambo ya boya katolongoli pamba te soki nzambe asepeli biso tozwi mapamboli. Alobi atatoli meme pona leta esalema nanu te. Tanga Bible bandeli ti suka omone te tango nyonso nzambe abanda kosala likambo batu bazalaki kaka kopanzana d'avance. Même na Israel oyo tanga Jerusalem oyo baomata batondisaki mangomba ya ndenge na ndenge kuna. Mais lelo yonanga biso nyonso na idéologie ya nzambe moko papa Simon Kimbangu yango ndenge tesangisi biso awa. Ozala kimbangiste, ozala non kimbangiste, papa liangenda alobi ete tango ozala poso ya moindo ozali mwana ya papa Simon Kimbangu. Tosepelisa ye, tobwaka bambindo nyonso ya banzambe ya bopaya oyo totie kati na biso, nzambe alimbisa biso pe apesa biso kimia. Na verset ya 3e alobi mfumu utulemvukila kadi twayukutililu yinunu beni miela mieto miayukutili nsiakulu zabankwa luyanu ye luyinu lwa bankia mianza awa bana Israel baza kosenga na nzambe na bango kolo limbisa biso pamba te totondi na kocholama, totondi na humiliation. Limbisa biso nzambe bato oyo bamikumisaka batali makasi na bango tala na tina na mabe na biso ndenge bakomi kosakanela biso batata pe ba mama. Nzambe oyo baongo babandaki kobondela na tango wana yeyo esika oyo ngana yoto ye avandi pamba te atako bakumisaki ye, atako basengaki ye na suka bayaki kopengwa po nzambe oyo babelelaki akitaki alataki nzoto me bakaki ye na ekulusu, bacholaki ye, basakanelaki ye, babwakelaki ye soi pe alakaki ete na kokende na libota mususu bango babota mbuma. Yangwana lelo mboka oyo ezalaki na bandaku sambo tala ndenge yango ekomi mboka ya batu nyonso, etali bikolo te, etali baposo te. Tokumisa nzambe na biso tango tozomata kasi totika mabe tobwaka mabe nyonso. Mabe nini tokobwaka? Yango wana totangi na Deuteronome. Mokanda yango na lingala facile babengi yango kozongela mibeko. Bana Israel oyo nzambe abimisaki, oyo apesaki mibeko kuna na Mont Sinaï, oyo elingi kolobaka ngomba ya Yawe, nzambe alobanaki na bango, bamonaki nguya na ye, bandimaki pe balakaki ete tokotosa. Kasi sima ya mwa tango babungisi elaka oyo bango balakelaki nzambe na bango. Yango wana kotambola nzambe amoni ete bato oyo bazo comprendre te epai wapi bazokende, nde ayebisaki na Moïse ke sangisa bango.
zongela kotangela bango mibeko. Donc mokando tokotangaka ya Deutéronome ezali référence ya Exode 20. Oyo Bible banda ebandeliti suka ezokotalisa biso kaka mabe na malamu. Mabe yango alimboli yango na mibeko bakotangelaka biso. Nde tomoni awa Mose tangu bayebisi alobi ke asangisaki bana Israel. Kasi yambo abanda kotangela bango alobi na bango bokanisaka te ke mibeko oyo ezaka kapona batata na biso, ezaka kapona bakoko na biso, me yango ezali pona biso bato ya bomoi oyo totelemi awa. Sima abani kotangela bango ndenge tolandi kozala na banzambe mosusu te, kosaleke kote kofukamela yango, kosalela nzambe na yo na pamba te akolongisa yo te, batelaka mokolo ya yenga kosala mosala te kosalisa pe te. Wana mibeko mine pona comportement oyo mutu esengeli ya présenter pa ya nzambe na ye. Sika wakiti na ba comportement esengeli tolakisa na baninga na biso batu. Alobi tosa tata na mama pamba te oyo ya kotosa tata na ye pe mama na ye akoumela mingi pe akozala mutu abomengo na mokili oyo nzambe aloni ye. Epai wapi nzambe atelemisi akozala mutu abomengo. Alobi koboma te, kosala ekoba te, koyiba te, koloba matatoli ya lokuta pona moninga na yo te, pe kozala motema likunia na eloko ya moninga na yo te. Mibeko zomi yango kaka ezolakisa mabe pe malamu. Eza bomengo ya molimo epai ya mutu oyo andimi kosalela nzambe. Biso nyonso toyebi yango eloko etikali nde kosalela. Pamba te nzambe arapele bango alobi tala makamu nzambe alobaka na biso oyo akotosa akomona mboka elaka, otosi te okomona mboka elaka te. Lelo atozolela pasi. Est-ce que totosaki maloba ya papa Simon Kimbangu oyo lobi abandi musala? Est-ce que totosaki maloba na ye tango alataki nzoto ya mibale papa liangenda? Tango tozolanda bande tala ndenge tobandaki kofinga ye, tolatisi ye mikumba oye ayaki kobundisa moyibi magicien, me alobaki d'avance na tango wana ngana kozala na ngate ngai moyibi toko bokomona miyibi, ngai assassin bokomona ba assassin. Nyonso oyo tozolela lelo papa liangenda yebisaki biso yango. Yango pe kaka papa Simon Kimbangu na elongi na ye ya misatu papa Simon Kimbangu kiangani azoloba na biso tozala bana na botosi, totosa nzambe, tozala bana na bolingo mibeko pe misala. Wana nde ekangelo oyo ekolongola biso na pasi oyo tozolela. Naza mondimi kasi makambo ya mabe pe naza nango. Na lati uniforme magie naza nango. Na lati uniforme kindoki naza nango, moyibi ekobo mingi ata ndenge tolati boye totondi na bamakango pana na ekobo. Kasi tolobi ke toza bandimi. Nzambe alingaka kosangisa te. Tango ndimi kosalela nzambe talela ye ndenge toyoki na nzembo kuna. Na mibeko toleki eloko tokosimba totosa balobi ke tosa tata na mama. Me tata ya molimo ye oyo mutu asangisi biso awa soki totosi ye nyonso tozala ngo posa tokozwa yango. Me soki to continue kosala hypocrisie na masumu tozali na kosalela nzambe tozali, nzambe alingaka te basangisa ye. Toleki na mibeko mokanda ya Ezekiel totangi na chapitre 28 verset 25. Ezekiel azalaki parmi ba prophète ya minene. Epai wapi na tango ya kala nzambe alingi aloba na bato ako utiliser nganga nzambe oye aponi azwi maloba na ye atie na munoko na ye pona kobatela
bana na ye bandimi na ye kolo na ye Israel oyo elingi kolobaka libota oyo eyebi Yawe nzambe ya bomoi. Batata pe bamama awa na chapitre oyo likambo nini tokoyekola kuna. Na Israel basakolaka bosantu na ngai pe bakozwa kimia. Yango balobaka nzambe aza moto ya zuwa, nzambe ya zuwa. Israel libota na nga esengeli basakolaka bosantu na ngai. Soki basakoli yango bakozwa kimia. Ndenge totangi kuna maloba ya Nzambe, Yezekiel alobaka boye, ebubu vovele mfumu Yave bumbeni yonzika nzo Aisraeli tuka mumakanda mayaba muangisa yebungina biekwa nlongo mubau vantadisi ya makanda buna siyavuanda munsiau yavana kwa sielo kiami Yakobi buna sibavuanda munsiau nsiami yavana kwa sielo kiami Yakobi. Alobike tango wana tango na kusangisa Israel tolingo kene na detail ya ebandeli ya maloba ote metozwi eteni wana nzambe azolaka tango ngala kosangisa Israel soki na sangisi bango na kotalela bango batato la bosantu na ngai batosa ngai wana bakovanda na kimia na mokilio ngala pesa ki moumbu na ngai Yakobi. Batata pe ba mama kimia ezapa mususu te. Kimia nzambe ne mutu apesaka yango. Donc elingi kolobake même na bana Israel likambo oyo makambo oyo tozomona bazalaka na yango pe bana Israel soki batosi nzambe bamipesi epa na ye batubeli mabe na bango bakei kosenga ye babandaki kozwa kimia. Kasi bango bapanzani bakomi bacholi achelaki bango bitumba pe bana Israel ba misusu bakimaki même na bamboka bapaya. Awa mawa ya nzambe na libota na ye alobi ete na kosangisa Israel. Tango nga na kosangisa bango na kotalela bango basakola bosantu na ngai. Soki basakoli yango na kopesa bango kimia bakovanda na kimia na mboka oyo ngai na pesaka moumu na ngai Yakob. Awa toyebi ete bana Israel mboko bazopesa bango ezalaki pe mboka ya batu kasi nzambe apesi bango ngo alakeli bango ngo pe abimisi bango akeko tia bango na mboka ngo na sima babosani pe basalaki bowumbu ya mibale esima bowumbu ya mibale wana ya 70 nzambe akanisi ndai oyo alapaka na Abraham alobike na kosangisa bango kasi na kotalela bango basakola bosantu na ngai. Nde na verset ya suka 26 buna banavwanda mu mpungu munu inga banatunga zinzo yekuna mavia mavinya yevwanda mu mpungu munu mu pumbeni kongudila babo bakuba yinanga mu ndambu zazo buna siba izaya vomono yi nzambi yao. Alobi soki basakoli bosantu na ngai na kopesa bango kimia sikawa na tangu wana esengeli bavanda na botosi
bavanda na kotosa ngai pe na kobalola misu na ngai na bayini na bango pe tangu na sili kobebisa kopesa bayini na bango etumbu bana na ngai bana Israel ekolo na ngai nde na tangu wana bako ndima ete solo ngai nazali Yawe Nzambe na bango batata pe ba mama Israel ya kala tangu babebisi nkolo Yesu alakelaka bango ete likambo oyo akolongola yango pe akopesa yango libota mosusu babotela yango mbuma ndenge tosangani awa pona kokumisa Nzambe ya lola Israel wana etikala kombo soki tokekuna bango pe basangani bazosala bakalikili lelo toko bombarde mboka nini toko sopa makila nini toko sala ne toko bebisa esika nini mawate na bana miketala ndenge makile ya bato ezopanzana alors tango wana biso toko sosolete elaka ya nkolo Yesu yango elongani pa na biso esengeli siko to sakola monene ya Nzambe tokumisa ye pe topanza sango wana na bato mususu bayebete Nzambe ye oyo si avandi na mboka na ye centre Yerusalemi boya banso potokumisa ye mais fo biso nanu tobanda kozala ba exemplaire na botosi pambata lobike na tango wana bakovanda na kimia nyonso pe batosa ngai bwabanga ngai tango tobangi ye balobike akobalola misu na bayini na biso pe na tango wana biso tokososolete ye azali Yawe Nzambe na biso ilaka wana yango ekokokisama na date ya lobi na tango wana ezalaka le 6 avril 1921 nkolo Yesu kuna asakolaka yango nde tomoni yango na chapitre 16 oyo touti kotanga na chapitre 16 ya Jean verset 9 kaka tozwi mwa moke pamba te nkolo Yesu alobaka na tango wana ete ye akosambisa mokili tango akoya kovanda na ngwende na ye tango akobalola likambo na libota wana akosambisa mokili na makambo misato me tango azoyebisa ngo bayekoli batoni na mawa alobi ete ngai esengeli na kende po soki nakei te mosungi akoya te yende mosungi tango akoya yende akosambisa mokili batata pe ba mama totanga ndieu bukizidi sikatungulila nza mudiambu dia masumu ye mudiambu dia lunungu biso totangaki na 8 awa nazongisi misu na 9 na totangaki tobandaki na 9 nazongisi misu na 8 balobike molimo monsantu tango akoya ye akosambisa mokili na masumu akosambisa pe mokili na elonga pe akosambisa mokili na masumu na elonga lunungu pe akosambisa mokili na tina ya esambiselo awa na 9 abandi kolimbola biso kosambisa mokili na masumu pona nini mu diambu dia masumu kadi kabakunde kilanga minuko donc yo nangai tozali bandimi tolobike ngai nazali mwana papa Simon Kimbangu kasi na kindoki nazali na magie nazali ba science occulte na tondi sikati na ngai ekobo nazali nakoyinana nazali makambo nyonso mibeko apekisi alobike ngana kosambisa pe mokili na nzela ya masumu po mutu ya ndenge wana azalela eliki apa na ngai te mudiambu dia lunungu kadi kwenda kwa se
kaluna kumbona diakako awa zolo bakobombama yango wana tozomona batu tango bakomi tokomi kochatemela nzambe misu na biso nyonso na mapata nkolo Yesu akozonga lobaka na biso akozonga tozotala mapata nzoka nde nkolo Yesu si azonga Biblia ezolakisa biso papa Simoki Mbango alobaka abitala botika kolela pasi oyo nyonso ekosala bino na mitema botala kaka mokanda ya nzambe sikawa bato oyo baye kolakisa distraire biso nkolo Yesu akoya na mapata biso misu kingo ekomosala pasi tozotala kaka na likolo nzoka nde esi ya nzoka esi ya alobike lokola babebisi boyokani basakani linga babwa na kokende bakomona nga lisusu te tala ye oyo ayepa na yo na ngai chance na biso tokumisa ye tosanjola ye mudiambu dia mfundusu kadi nkulundu wa nzayayi ufunduswa akosambisa pe natina esambiselo lelo batu mabende bakomi komona na batu malamu batu amalamu bango nde batu mabe me ye alobi molimo mosantu tangu akoya akosambisa pe mokili oyo na esambiselo oyo tozosambisa mokili pamba te akolanda ne yo te yo oza na nkolo na yo kasi ye alobi nkolo na yo wana tata na yo wana satana nde akokangama ebongo soki yanke na yo akangami yo kozala wapi gangi na yo soki azwami deja aza ligote yo kokimela wapi ngana kokimela wapi lokola tososoli na biso ete wana aza moyini na biso nzambe na biso ye osi ya ye tobaluka epai na ye totosa ye tokimela epai na ye pamba te ye mutu aza na solution ya makambo nyonso batata mpe bamama awa eloko nini tokosimba tango tozoprepare mateyo oyo nakanisaki mikolo eleki kaka wa tango papa conseiller direct papa Bituvuidi Zako asalaki défense na ye alobaki likambo me na kati ya makambo wana a déclenché guerre moko oyo ti lelo ezobundisa mitu ya bato pe mingi esi basosoli tango alobaki makambo ya de Jésus bitumba wana ti lelo toza na yango epuis mingi basosoli kaka te bayesu mibale bandeko tango baye bamemeli biso kaka Biblia oyo tozotanga kasi bakoko na kala balobi tango biso tozalaki bana mike bamindele bazoteya biso Biblia oyo me bapekisi biso mutu mwindu akoki kotanga yango te kaka bango batangelaka bino balimbolelaka bino toyebi nsima ya guerre wana conseiller direct adéclenchaki nini esalamaki kofingama kocholama me lelo landa kaka okomona monde mobimba ezopesa raison na likambo wana me papa Diange nalobaki yango liboso ke nakendaki na Israel naluki balakisa ngai esika bakundaki nkolo Yesu eza te meme kaka era asekwaki libulo batiaki eza te batu na batu bazolakisa baplace na bango papa conseiller direct alobi bolamuka bakosi biso mingi ba Yesu baza mibale Yesu ya Nazareth pe Yesu ya Rome oyo biso tozobelela Yesu tofongoli mangombe ebele eza nango oyo ya Nazareth te eza oyo ya Rome oyo asalaka yete batu bazala coloniser libota mususu edomine libota mususu oyo aboyisaka kimia meti lelo biso tokangami kaka na mangoma wana
alors tango ekoki po tosalela Yesu ya Nazareth. Papa liangenda ke kuna même trace zate lelo ndenge tozoloba bakalikini na bango kaka ndenge balakaka nkolo Yesu ke tokoboma ye kaka makila na ye pa na biso kalikile ekomi kaka ya makila. Est-ce que toza esika mosusu oyo tokokende kokumisa Nzambe na Jerusalem? Kasi bapesi biso mayele ya kokanisa yango wana batata pe bamama awa tomati na Yerusalemi totonda na esengo tolela epai ya Nzambe na biso pasi na biso ekosila tango nini tosalaki mabe Nzambe limbisa biso meme bandeko oyo bazolanda biso na bisika ya pasi kangama kaka na mibeko ya lobi zala mwana na bolingo zala mwana na mibeko zala mwana na misala. Dernièrement tomoni awa tango na moni bandeko na Goma baye kopesa cadeau ya moto ya 3 pine pamba te tozolanda na ba radio sociaux ndenge nini batu wana bapanzani na kaka pa na biso ate na Afrique mobima na monde. Mais batata pe ba mama bana Israël babana ko matana Jerusalem toko luka Jerusalem mususu wapi Jerusalem ya ngoyo tolela epai ya Nzambe na biso yepe amoni bolingo tozolakisa dernièrement na rencontre akumisi na carnaval ya bandeko balekaki akumisi ezala bandeko ya leta ezala bandeko ya mangomba ezala biso moko batu toyingelaki liboso na eyambo oyo Nzambe alobi totondi na esengo kasi eloko etikali tobwaka bambindo toza nango po tango tokoloba tango tokosenga ayokela biso mawa mokili ezwa kimia na nzela na biso les 3 Congo Afrique pe même kuna na Moyen-Orient kimia ezala pamba te biso nyonso tokelami epai ya Tata Nzambe soki pona babundisi na biso totie eliki epai ya Tata Nzambe pamba te bakoko bazalaki basage na kati ya masese na bango bokolimbisa nga na kotanga ngo na Kikongo na kolimbola na Lingala balobi boye buna ubaka mwana ngani kutolo za avoki kasikama ngudi ya nikasosa soki yo ke kozwa mwana ya batu tango aza ya kolala na se ya pongi kobosa na te mwana wana tango akolamuka akoluka mama na ye lisese ya mibale nkutwa zoba lumuki mosi batulango yokoko saki ya mutu aza zoba soko yibiye lelo lobi soko yo oyiba lisusu malgré buzoba na ye akozwa mayele akotika yosu te oyiba ya misatu balobi ndo tele mwana nsa ya muleti ya nguzu kadiaka kansi kuvila kane ko vonsaka butanga bana boleko wana siko ezotala yona ngai ba africain ya liboso ezotala bayini na biso ya mibale pe bakosi biso mingi bozoba esili pamba te ye moko Nzambe alobi ete en tout cas tozana esengo tozonga lisusi mate na kolobi ete bakosi biso mingi tondi masusu te bakosa biso 105 ans lobi tokokisi 105 ans malamu buzoba na biso esila tokosa malisusu te totatola na mokili ete nkolo Yesu ye wana nde tata ya lunga na kiangani esi aya pe bango misatu awa balobaki tokobombama bato mokili bakomona biso te me bino bokobana komona biso soki ozotala linga omonaka misu na yo ozotala me ozomona te ndenge nini bango misatu bavandi awa na nkama Nzambe oyo balobaka molimo mosantu akoya yende akosambisa ye wana nde papa Simoki Mbangu kiangani kozala na doute te soki par exemple ososoli nanu malamu te sala recherche no bandango kaka na Bible
Pays aka kotala bilembo nzambe si abaluki epa na yo yango na lobi 105 ans awa 7 oyo nzambe apesi libota ya sika na Adam pamba te ya yambo kaya bebisi abomileki na ye Abel azongi na kombo ya 7 likambo wana okotanga ngo na chapitre 5 kuna na Genèse. Alors kobota ya Enoch ikobota ya Enoch okotanga ngo na Genèse chapitre 5 na verset 6 kende tina 7 105 ans yango tozokokisa lelo ekomba boti zoba lamuka ndenge tolobi lisese na biso ya suka elobi moto alokoti mwana antilope alokoti mwana antilope na ye alobi mwana antilope na ye asimbi kaka na lokolo moko azobaluka po atala lisusu tangu mususu akolokota su mususu nani mutu ayebisi yoke antilope abotaka bana mibale antilope abotaka kaka mwana moko. Donc Yerusalem yo bapesi biso to batela yango to kumisa yango to panza sango na yango pe tango to mipetoli to ya awa to tia mabolongo na se to senga epa ya nzambe ya Yerusalem papa Simoki Mbangu oyo nyonso tozoluka akopesa biso yango na nzela ya bolingo mibeko pe misala na kombo tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Totele matobonde. Tusamba. Munkumbwa se ye mwana itata mwanda velela. Ose to na mwazulu bika nkumbwa kuya zituswa kimfumu kya kukiza. Luzolo lwa kula fangama vansine koko zulu. Utuvana buuma dia meto malumbu kalumbu. Utulolo kama mbimeto endoloka tulolo kaba tuvuidie mfuka. Kutufidi ko muna umpuku muni kanzu tuvuluza muna ngwambi kadiki au kimfumu ngolo nkemo nzitu subi ya mvu munkumbwa se mwana yetata mwanda velela. Amen. Tusengi nzemu. Banso se toyoka liloba lya Nzambe lolaka oyo epesa melibino banso se 3 banso se boyoka liloba lya Nzambe lolaka epesa melibino botambola na ndenge koki ya kimondimi asepeli banso se boyoka liloba lya Nzambe oyo epesa melibino mondimi wana ye asepeli tose na bolingo tozwi mwana wa ye na bolingo tozwi elimo santu na bolingo na bolingo tozwi mwana wa ye na bolingo tozwi elimo santu na bolingo aliye tosilisi toleki na parti leka
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo lelo mokolo ya lomingo mokolo monene mokolo ya mitano pona sanza oyo ya mine sanza ya avril mobumu ankoto mibale na tuku mibale na motoba dimanche le 5 avril 2026 tolandi na bokebi nyonso matei mapesameli biso na tata révérend Lumanu Masamba Samuel yazali inspecteur ya ville Nkamba Nouvelle-Jérusalem matei ya bongiseli biso na mikanda mine atangeli biso loyembo ya Dawidi ya nkama tuku mibale na misatu nzela ya yambo kino ya mine aketano ya Moïse pe atangeli biso mibeko zomi na mibale ya lingomba na biso aleki na mukanda ya Yezekele mokapo ya tuku mibale na mwambe nzela ya tuku mibale na mitano kino tuku mibale na motoba pe asukisi na mukanda ya Yohane mokapo ya zomi na motoba nzela ya libwa kino ya zomi na moko pe apesi biso référence na mokanda ya Balévitique tuku mibale na motoba nzela ya zomi na mwambe kino tuku mibale na moko. Psaume de David 123 versets 1 à 4. Deutéronome chapitre 5 versets 1 à 21. Rappel des 10 commandements complété immédiatement par la lecture des 12 préceptes de notre chère Église. Ézéchiel chapitre 28 versets 25 à 26 et Jean chapitre 16 versets 9 à 11. Référence dans Lévitique chapitre 26 versets 18 à 21. Tokei na programme ya misala pebolesi Yerusalemi semaine tokobanda lobby le 6 avril kino samedi le 11 avril lobby lundi le 6 avril dirigeant jeune Kinkiesa Kisangula Yanda mardi le 7 dirigeant maman Kanfuma Koreki Gaki Nkalankala Makonga Nzalabula Kintumba. Mercredi le 8, Faki Kamaso, Nzundu Madimba Noki Nzundu Mafiela. Jeudi le 9 avril, Jeteki Kankipaku Nsala Nsaka Kimaza Ngombedima. Vendredi le 10, Ajax Kanweno Kingoma Kungu Kimbenza. Et enfin samedi le 11 avril, Fliki Jejeki Ngungu Kimbanda Kimbonza Kodia Kei Naba communiqué. Nous avons su kwa biskinzu ngila ke Yerusalemi diambama ata 18 village land la bisalo ya Ntungulu ya Yerusalemi bina yeto bibito avewa kwa Nzambi yeto bia Ntungulu abisinsu sites historiques sereto danlongo tata Simon Kimbaonkianga ni mwandave lantino mintinu bokele nkangu wa onsono wa kinzungilila mukwiza kunzinsani angolo ikala yeto mulumbu kia tatu mercredi le 22 avril 2026 mola 14h vantatsaini musinzambi yeto mumunkamba tata mfumu mbanza mfumu yisu ya niveau vuka tutungidi Yerusalemiko mpasi zeto kazilindi manako enkulu undia fuafua kansi kadiambudianiko beto biskinzungidila mbote to diantimia ndudi mpasi to yidikantinu eto nsiluluzani zalungana ngeye kwa sina diamu tuku za yavuku kosi mputa ina yako. Rendez-vous le 22 avril 2026. Ngizulu Yambote, le président général, signé Mayamonando Funsu, pasteur. Landila zitu kitwavewa kwa Nzambi yeto tata Simoni Kimbangu Kiangani tata mwanda vele lantinu mintinu zitu kia dikilanga nkangwani ukuizanga ko Yerusalemi munkinzi miaminene. Direction générale ya kinzungidila kia Yerusalemi sikidisi maata 18 vos restaurants ya zumbu dia kela siakala ya zibuka mubilumbu bia onsono bia nkinzi wa le 6 avril
2026 mudiodio hata munarata sitwatombola nkuta ya yingi mpasi twazaya kamba nkangu utuka muwayewa bima ebi tutombola mfundi bikwanga mafuta nguba nsaki madioko nkuni yembongo bonso buza zengolwa muna minkanda milotambula bima bibi sibia yonzama kuna cave ya Ajax tuka le 4 avril donc mazono nateye le 7 avril 2026 ngizulu ya mbote signé le président général révérend Mayamona Ndofunsu lié bisinabana misatu Lukaya Manyanga Grand Kasai était na milulu nyonso ya minene tolambaka pona kolesa bapaya ya tata molimo mosantu ba président ya bakan bikateli si bozwaki yango bola la pongité tosengi fufu akwanga loso madesu pondu ndunda pe nyonso oyo eliamaka signé Maman Basikila Malata présidente nationale esengami na bana malongi oyo ba fimpi nanu bangote oyo balandaki malongi awa na mbanza baleka lobi lundi esika ba fimpaka bana lobi lundi le 6 avril na 9h signé Wabino catéchiste responsable Ndendomo Mambu. Bureau funéraire de Ngombe Kinsuka ezaliko sala rappel pona bokundi bibembe na cimetière sengeli tokunda yango na limemia c'est-à-dire yaliboso kobinisa cercueil T deuxièmement kotelema pe kofanda na dali ya cimetière T troisièmement koteka pe kosomba biloko ya kolia na kati ya cimetière T quatrièmement boteka pe bosomba biloko na bino likolo ya ngomba cinquièmement ciment ya kosala musala ya cimetière botia propreté na esika bosaleli musala sixièmement avant ya kosalisa musala pe kokunda ndeko na cimetière lekananu na bureau ezwami na résidence mama mwilu pona ko éviter ba déviation et enfin septièmement na nzela wana esengeli toyeba ete bureau funéraire ezali pona kotia ordre na cimetière signé le responsable Papa César Mbungu. Esengami na tata pe maman ya Watambolo nyonso oyo ayoki communiqué oyo tokutana liboso ya ndako ya SPC na sima ya honneur ya papa. Notez bien mbuta na biso auti mboka alingi amonana na biso signé papa Vicky Wambu. Fondation Papa Simon Kimbangu et bongisi concert musical lelo le 5 avril 2026 na podium ya Brakongo oyo ezali awa na Mbanza Yeluselemi ya sika sima ya honneur ya papa mokonzi wa bule ya pokwa ba choral ekoyemba na programme yango oyo. Premièrement, Jiteki, deuxièmement, Koreki, troisièmement, dirigeant, quatrièmement, chorale Apaki et enfin cinquièmement, chorale Yeluselemi. Signé Papa Simon Kimbangu pour l'équipe technique. Ba Mama Mafola, défilé, mokolo ya défilé ya Kwanga. Na pondu ekozala mokolo ya yenga dimanche, donc lelo dimanche le 5 avril 2026. Ndenge bosalela katango nyonso, ndenge wana kaka
bokendeki deja kotika mai pe kotoka botokaki deja mai pe kotika koni na ndako ya mama olungisa Fatuma nde mama moko abongisa bakwanga mibale oyo ya kotambola nango lelo na défilé. Nécrologie biso membre ya famille Mbembe na Congo Brazzaville tozali na mawa ya koyebisa lingomba mobimba groupe Fluki pe bayebani ete tosilaki kokufela mama moboti na biso na kombo ya mama Mialebama Alphonsine yazalaki flûtiste na paroisse ya Ngambio la base kuna na Congo Brazzaville ya kufaki mokolo ya lundi le 16 mars 2026 na ngonga ya 12h kuna na hôpital ya Kimbantseke na Kinshasa. Ebembe ezali kuna na morgue ya Kimbantseke. Programme ya bobimisi nzoto ekopesa mela biso sima nde bango basengi lisungi ya mabondeli. Famille papa Manamo pe mama Nsona bango pe bazali na sango ya mawa ya koyebisa na lingomba pe bayebani na bango liwa ya mwana wa bango na kombo ya maman Angèle Bokokele Diantantu oyo awaki omokolo mwa le 16 mars 2026 omboka Luanda na Angola. Yazalaki moyembi wakala na la grande chorale de dirigeants na bozelaka boyeyi ya nzoto ya nkondo Angèle pe bukundami awa na nkamba nde bakopesa programme ya makambo nyonso bango pe basengi lisungi na mabonde signé André Fimpadio. Protocole ngai papa Itoko Daniel na kufeli koko na ngai na hôpital ya Yanda. Ebembe ezali kuna na Yanda ekokundama kaka lelo de tosengi lisungi na mabonde signé révérend Itoko Isokali. Lisanga ya ba volontaire ya groupe MKB bazali na mawa ya koyebisa bandeko bayebani pelingomba mobimba ete silaki kobungisa moko kati na bango na kombo ya papa révérend Ka Wantwadiko Gabriel Uta mokolo mwa le 17 mars 2026 yazalaki moko ya batambwisi ya misala na chantier Ndimbankenge na Ntsala. Nzoto ya mowei ezali na ndako ya malili na Gombe Matadi. Bobimisi ya nzoto ekozala mokolo mwa mercredi le 8 avril pe koya kolala na mboka Lukengo jeudi le 9 avril Bokundi Omalita ma Ngombe Kinsuka. Signé le directeur d'exploitation Moïse Tungavo. Tokei na mboka za Longo. Papa Ins ma visa Nzeza yazali flûtiste mwana ya tata Maiza Bamvwangwa ya mboka Mpanga pe mama Menga Nkonko Regine ya mboka Kinsele ye akobalana na mama Celestine Akebwa Mbonzo mwana ya tata Faustin Akebwa Gogo ya mboka Kwele pe maman Jeanne ya Beregwa ya mboka Ndawele. Libala na bango kozala samedi le 18 avril 2026 kuna na Kinshasa na paroisse ya Nyangara. Ekotamsama na papa révérend communal ya Ngiringiri révérend Nzemoko Anissé Kizemoko Anissé. Papa Mukaba Kaba Ngoi yazali flûtiste Nkengi mwana nganga Nzambe membre ya bana misatu mwana ya tata Ngoi Pierre pe mama Ndongo Thérèse
ya kobalana na mama Aondu Njate Rosette moyembi na jeteki mwana ya nganga nzambe mwana ya tata révérend Njate Paul pe maman Angel Denise libala na bango kozala samedi le 16 mai 2026 awana nkamba Nouvelle Jérusalem kotamsama na révérend Ijia Soneka tata Motise Nkingu yazali volontaire moyembi na dirigeant membre ya MKB membre ya bana misatu mwana nganga nzambe membre ya Seka mosali na chantier Dungi mwana ya tata Nkindu Pululu Daniel pe maman Ndimbu Zola Cécile ya kobalana na maman Joël Nsimba membre ya MSSK mwana ya tata Wandangila Nseke Frédéric pe maman Ndukisa Masamba Jacqueline libala na bango kozala samedi le 23 mai 2026 awana nkamba Nouvelle Jérusalem ekotamsama na révérende Bokopile bébé papa Mabidi Fimpa Pierre yazali président sectionnaire ya Apaki Nkamba membre ya Apaki Nkamba membre ya Apaki azali pe enseignant pe nganga nzambe vice-président donc sectionnaire ya Apaki Nkamba mwana ya papa Mabidi Robert pe maman Wuta kwa Kiadi Sophie ya kobalana na maman Kitumwini Elizabeth Manene yazali protocole pe membre ya Afki Nkamba mwana ya papa Nlandu Nkula Kiadi Amalfi pe maman Tuizana Anne ibana bango kozala samedi le 23 mai 2026 awana nkamba Nouvelle Jérusalem na temple ya Ngombe Kinsuka ekotamsama na révérend Mvwaka Medar tata Mpibi Kenton yazali flûtiste mosali na résidence ya maman Mfumwanlongo mwana ya papa Mpibi mère pe maman Masungu Clotilde ya kobalana na mama Nyama Marie Mwilu yazali moyembi na jeteki mwana mosali na hôpital ya Yanda azamu nganga mwana ya papa Nyama Firmin pe maman Bilele Sabine ibana bango kozala samedi le 30 mai 2026 awana nkamba ekotamsama na révérend Magondo Bruno tata sukiwana tokei na kopesana mbote faki omilenge tosengi na basali ba fonctionnaire ya l'état ba chef coutumier ba konzi ya FARDC pe ya police nationale congolaise hommes et femmes d'affaires porter le mabanso pe sabino mbote tosengi pe na bandeko na biso ya mangomba mosusu balongi bipai na bipai ba pèlerinage awa na Yerusalemi pe bazali na biso elongo kati na tempelo na lusambo ya mokolo molelo bango pe batelema pesa bango mbote awa tu yambi ba recommandation ya bandeko na biso recommandation ya maman Anilette Ndembe Mwaka yazali sympathisante auti na Italie na paroisse ya Torino sikazwami atelema tupesa ye mbote na paroisse ya Turin tozwi pe recommandation ya papa Mayasi Diazola Daniel yazali chef coutumier de Nsimbu
Lukeni na secteur ya Benga, kuna na territoire ya Kimvula, division unique ya Lukaya. Pe recommandation ya maman Mbangi Mazukimba Judith, yazali sympathisante, yazali pe infirmière à outil na Kinshasa. Et toujours dans ce même ordre d'idées, nous a transmis une liste des personnalités officielles de l'État dont voici les noms. Il s'agit de Maman Rita, commissaire provincial près le gouverneur provincial en relation avec le Parlement. Il s'agit ensuite de son Excellence Mac Matondo, ministre honoraire en charge de transport et voies de communication au Congo central, de Madame Amina Mobutu, femme d'affaires, fille de feu président Mobutu, de Madame Georgine, du docteur Lohanga Konga Jospin, ambassadeur itinérant Human Rights, du colonel Epeko des FARDC et sa suite en provenance de Kinshasa, bien sûr, du colonel Chinime, de aumônier kimbangiste national, avec sa suite du colonel Ikuma, aumônier kimbangiste national, de la police nationale congolaise, avec sa suite, et du colonel Ngoyi du GER, avec sa suite. Nous vous demandons tous respectueusement de bien vouloir vous lever afin que nous puissions vous saluer. Faki, veuillez les égayer. Saluons-les respectueusement. Coutume aux trois noms saints, Père, Fils et Saint-Esprit. Au nom du Père, s'il vous plaît. Tosengi na bandimi baito kotanga kombo batelema ko kupesa bango. Ezali bongo Papa Matondo Mbiyeyi Jean-Baptiste et Azali Mondimi Aouti na paroisse ya Saint-Ouen na France. Maman Kitemoko Nancy et Azali pe Mondimi membre ya MSSK Aouti na Paris Saint-Denis. Maman Mbela Manduelo Manueno Suzanne et pe Mondimi membre ya Afri pe membre ya protocole Aouti na Paris Saint-Denis. Kimbangi collectif ya Papa Ntoluke Kiangani Denis ya Zali Mondimi membre ya protocole Aouti na paroisse ya Ilfoud kuna na Londres na Grande-Bretagne elongo na Papa Bola Kisolokele Joseph membre ya Apaki. Maman Bofunga Cécile Moyembi na Jeteki. Maman Bello Wabokolia Angèle Moyembi na Jeteki pe maman Lukisonga Joséphine Moyembi pe na Jeteki. Bisikani nstu bozwami botelema tukwa kopesa bino mbote Faki musique. Thank you.
na biso oyo pe baye na bimbangi yebi ete lobi mokolo monene bandimi bakoti mingi mwa totanga nyonso ayebi ke yaki na kimbangi atelema topesa ye mbote topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo sengi na bandimi ya 4 camps ya mbanza ba choriste ba protocole scout croix rouge responsable il y a réseau de distribution d'eau, responsable il y a service d'électricité et longo na bandimi nyonso bauti na bamboka ya section Nkama hôtel matopesa bino mbote to sengi na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda Masensa Kikiunga tata infirmier titulaire ya centre de santé Papa de Lungana na quartier Mama Mwilu na Kamason hôtel mabanzo topesa bino mbote longo na ba membre na bino ba médecin, ba infirmier, personnel administratif et technique. Sengi na maman conseiller résident des SCK en Nkamba atelema pesa ye mbote elongo na batambu sinyo so to sengi na ba chef de camp ba djwe na bango ba chef na bankengi ba longi ba sel botelema banzo pesa bino mbote elongo na ba veuve Faki musique. Bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Merci beaucoup na bino to sengi na bande kona biso baye ko na école biblique 177e promotion 177e promotion pe banso baleka na etelo ena batele matopesa bango mbote elongo na bande kona biso ya mandombe masono mandombe écriture négro-africaine Sengipe na batata pe ba maman pasteur de cellule poste section commune territoire responsable des mouvements associations et services au niveau communal territorial ou divisions uniques provinciales secrétaire et inspecteurs provinciaux ba pasteurs provinciaux botele mabanzo pe sabino mbote AOP zui quelques bimbangi batamsu na biso kimbangi ya révérend Avoudile Ichei Sanganga Nicodème Yazali chef de département finance et budget Aoutukozonge Labiso Sima Yaso Mama Molonga Naye Pe Kimbangi ya révérend Yetipasi de Vet Félix Yazali représentant provincial Aouti na Bangi Kimbangi ya révérend Kuchishi Kailu Daniel Kimbangiste Aouti na centre Moura kuna na centre Moura d'accord Kimbangi ya révérend Moulongo Kabila Remi Yazali Omoni Kimbangis ya Lualaba Ruti kuna na paroisse ya Keluizi Kimbangi ya révérend Satombi Ilunga Tade Yazali Omoni Kimbangiste Ruti na 22e région militaire, on a un camp major Vangu,
na Lubumbashi. Kimbangi ya révérend Manango Sylvain yazali aumônier provincial auti na paroisse Maman Mwilu kuna congolaise kuna na Beni na province ya Nord Kivu. Kimbangi ya révérend Machunga Mbudi François yazali inspecteur provincial Nord Kivu auti na paroisse Papa Dia Ngenda kuna na ville ya révérend Mukienga Kabemba Samuel yazali représentant provincial ya Lomami auti na ville ya Kabinda. Kimbangi ya révérend Diangenda Nzekani Joseph yazali pasteur paroissial auti kuna na États-Unis d'Amérique. Kimbangi ya révérend Ntula Lufuma Hippolyte yazali pasteur responsable ya paroisse ya Liège kuna na royaume de Belgique. Subozwami bote le manque au pesabino mote faki c'est plus ça. Pesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci beaucoup na bino kofanda to sengi na ba responsable des mouvements sur ce service au niveau national, directeur de département, responsable des cadres du centre de formation professionnelle de Nkamba, Kandabola, inspecteur, secrétaire, comptable, évangéliste et à Ville-Sainte, hôtel Matupesabino, Mbote to sengi pe na tata directeur général ya imprimerie na biso Atelematupesaye, mote elongo naba personnel na ye personnel administratif pe technique. Sengi naba responsable des mouvements sociaux et services au niveau général, responsable et habité le minen nabiso, école de formation biblique, école de formation de pasteur, école de responsable et université pe institut supérieur nabiso, pe responsable et faculté de théologie Kimbangiste, ce qui vous allez quatre nabiso. Mote faki, c'est pour ça. Bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci beaucoup kina bino kofanda tokei na mbote ya suka mbote pona bambuta na biso to sengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif ya ba mboka nyonso
bambuta bisika bozwa mibotelema elongo na ba proche collaborateur na bino lingomba epesa bino mbote. Faki, morceau de musique. Bongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu topesa kabango na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci bambuta bokoki na bino kofanda tosisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu to bengi papa pasteur ya ville sainte pour la suite programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata Molimo Santu tolandi banso matei bapesi biso na mokolo mwa lelo dimanche 5 avril 2026 mai toyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika makasi na mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga, soirée spirituelle, pe babeko, tolembate. Misala katena Yerusalemi, potongi nkamba pe tolona tobokola. Natina ya tolona tobokola. Ya deka. Awa bazali koyebisa biso. Na lotomo ya papa conseiller direct Rembenza Kiangani tozali koyebisa na bato banso ezala ba pèlerin to biso bato tovandi na nkamba to ba oyo bayaki na fête ete misala ya boloni mizali kosalema kuna toloni café toloni cacao pe to ezali na période pona sarclage pe korase cacao to ba café main d'œuvre to kita ndimba mankondo pe na ngo poste de tokende biso nyonso po ete tokende kolona cacao tolona café tolona makemba pe bayebisi biso bamosusu tomema bakongo na bapau pona kotimola mabulu esika tokolona cacao mosusu na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Awa tozali na communiqué ya service ya protocole direction générale na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu pona milulu
ya lobi le 6 avril ba disposition ezwami boye lobi bandimi nyonso tokovanda na se boye te lobi bandimi nyonso likolo na bajibe bandimi nyonso lobi likolo peut-être banganga nzambe batu bakoki kotikala na se kasi biso banganga nzambe pe tokolanda ba protocole toloba te ete biso esika na biso nde awa tobosana te lobi programme ezali presque ya l'État na tina wana telema ke bapaya bakozala ebele donc ezala biso banganga nzambe à tous les niveaux tokolanda oyo ba protocole bakoyebisa biso ngai na mesana kovanda na kiti oyo ya éponge ndenge nini bavandisi ngai na banc l'essentiel ozali kaka na kati ya ndako ya nzambe donc kotala nanu grade na yo te mais topesa nanu lokumu na journée yango na banza biso nyonso tolandi bakorale nyonso batangi kombo ya korale te balobi bien bakorale nyonso biso pe tokozala likolo bandimi likolo bakorale likolo baprotokole nyonso bokokutana na 19h pour la dernière orientation oyo babengi protocole kozanga te na 19h tozwa orientation ya suka présence ya moko na moko ezali obligatoire notez bien bomi fandisa te na temple soki bafandisi yo te ndenge kaka touti kolobela yango donc lobi soki bavandisi yo te yo moko omivandisa te na banza toyokani na suka balobi meme tangu tokobima libanda lobi tangu tokobima libanda kuna na tribune soki bavandisi yo na protocole te yo moko kokende komivandisa te na banza tosa po ete batosa yo ndenge tozali koloba lobi tokoti na milulu minene ya le 6 avril 1921 ebandele ya mosala ya papa Simon Kimbangu lelo oyo 6 avril 2026 jour pour jour tokokisi 105 ans de natina wana lokola l'État asi apesa mokolo wana tombola yango lobi mokolo mobimba ekozala dédié na l'État lobi le 6 mokolo mobimba ekozala dédié na l'État suivant disposition oyo ezwami kuna na cabinet ya tata mokonzi ya bule. Alors biso mpona milulu na biso fête na biso religieusement ekobanda mardi le 7 avril des cérémonies ya baptême yango ekosalema mercredi le 8 avril
cérémonie ya Sainte Seine yango ekosalema jeudi le 9 avril pe to continuer na banza biso nyonso tolande na bokebi nyonso ndenge bazali kosengela biso ezala biso bavandi na Yerusalemi ezala biso toye na fete kimbangiste nyonso limemia discipline esika nyonso ozali milakisa ete ya solo ozali mondimi totambolaka na mibeko ya koko Moïse toyebi yango mibeko ya lingomba toyebi yango mibeko ya bovandeli na Yerusalemi toyebi yango malamu tolakisa comportement ya malamu po ete manso oyo Nzambe na biso abongiseli biso tozwa yango sans faille te likia biso nyonso tolande na bokebi nyonso tangu tokobima libanda pona journée honneur ya papa pe défilé ya ba troupe d'honneur faki na bandeko na biso ba surveillant pe ba oyo nyonso babongisaki kolie sambanza bango nde bato bakoleka na défilé soki bango basilisi défilé nde tokoti na opération 3000 francs pe tsinsani ya bambofumo ndenge tosalelaka yango yenga nyonso biso banganga Nzambe ndenge tolandeli yango beko oyo tolalaka ya baptême par exemple beko wana ekozala lobi te pamba te lobi mokolo mobimba ndenge bayebisi biso nde tokozala na culte na l'État nde mardi na pokwa nde yango tokoya kolala beko na biso ya baptême puisque baptême ekozala mercredi nde mercredi na pokwa kolala beko ya Sainte Seine to ya communion tango yango yo deja tomisalela ba manœuvre na biso ya bagan na biso batutolataka bagan ba chaussette ya pembe pe kobongisa bateni na biso ezali très nécessaire na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso sika tosengi morceau na faki en entendant continuité.
Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tomoni bokoti ya nkolo kati na tempelo nde tovanda moko na moko pe te ya telefone na yo tozongeli komunike oyo ya service protocole mpona makambo matali mokolo ya lobi tokokota na ndako ya Nzambe awa biso bandimi nyonso tokovandela likolo bakorali nyonso tokovandela pe likolo biso banganga Nzambe soki ovandisi yo te ivandisa yo moko te zela balakisa yo esika andi ndenge tolobela yango nza tolandaki Mateyi ete toyeba komikitisa tango protocole ayebisi yo tata pasteur mama pasteur vandela esika oyo vanda obate oyebi te na limemia na banza biso nyonso ezala tango lobi tokobima libanda omivandisa yo moko te ebutu tele kwa mpangi zetu balembi wazi ambu beto minkuikisi miaonso katuvwandela kunsiko bonsu butwenina kansi betu baonso no sitwa tomboka kuzu ikuna tuvwandela pila mosi yebi yimbidi bakoral sitwa vwandela kuzulu ovokwa beto nganga za Nzambe tunabaka ndunzi muvwanda kunsi kukivwandisi ngeye kibeniko vingi la protokole kakutuadisa kyonso fulu kibakuvana kukenda ladiko vwanda nangabe tubawonsono tuwidi yesitwa zitisa ndelelo oyo yango pe bakodevoile biso to bakopesa trofe oyo touti kozala na yango ya batata na bamama le 29 mars dernier. Donc lelo oyo nde tokoyeba entre batata na bamama banani batu balongaki yambo toleka na bopesani mbote to invite Révérend Matondo okomela biso na oyesika. Na kombo tata mwana tata molimo santo batata pe ba mama tozali kobela mapona milulu ya lobi oyo kobanda lobi. Il y a exactement 3 ans que la nation congolaise, à travers le premier de ses citoyens,
Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, chef de l'État, garant de la avait signé une ordonnance présidentielle consacrant le jour ou la date du 6 avril comme celui du combat de Papa Simon Kimbangu et de la conscience africaine. Du coup, l'État s'est approprié de cette histoire. Et Tikala Soussou ya Bisso Bakimbangi Sekaka et commis à nation congolaise. Partant de là, après 3 ans passés, nous allons au monde depuis 2-3 jours, l'État a eu comme il vend et il a été lobby milolo mine aliao. Et aussi on a biso discipline paix ordre. Tout lundi n'enge papa pasteur de la ville sainte à Kebisi biso. Discipline paix ordre n'enge to mesana. Ba paya ba kozala mingi. Na tango yo basili kotonda. Ou d'avant-hier, on a décrété l'évacuation de tous les sites résidentiels et en camp. Na biso bakimbangisto tiki la bapaya. C'est tout vous dire. To yima yimate, to zalande bana botosi. Et lobama bongo tokotonga pona biso te me pona bapaya. Nous allons nous sacrifier pe tokobongisa na ndenge mosusu na biso bana ndako. Tokotiki la bapaya, babandi kokota puis bazali kokota. Toyebi ko tuté soki capacité d'accueil est la suffisante. Tolingite to vivre makambo to vivaki le 6 avril 1921. Ou ba kondi mususu même balalaki na kata mituka. Ilongo banité, c'est à nous de montrer l'exemple. Yami balé to telemi pona kosakola ndenge to sali mosala. Il y a 2 mois maintenant, je dirais, Tata Mokonzi Aboule, Mokonzi Lingomba, amona qui était pona ko pesa susu bokasi na misala miaye, batata na ba maman ebongi sanza nyos, asuka sanza, tout ça la compétition. Compétition, l'association des papas Kimbangis contre l'association des mamans Kimbangis. Allez à pérenniser en haut. À moni ndenge to mi peselaki alobi bon sikoyo ekoma une fois le mois chaque dernier dimanche du mois. Tout ça là qui à mois de février, tu es ko sala à mois de mars le 29. Nambala oyo il y a mois d'avril et ko sala le dimanche 26 avril. Tomi bongisaka déjà pour na dimanche 26 avril batata contre ba maman. Totia molongo ya compétition oyote na ba ntinsani mususu. Biso batata ezali ya biso te pona bateau de pêche te. Biso pe ba maman ezali pona biso te pona lutendele te pona bateau de pêche te. Ezali pona tata Mokonzi Aboule. Totala biso moko physionomie en kamba oyo ayaki awa depuis 5 ans. Akomona susu ezo makambo ezali ko bongwana. Donc c'est à féliciter Tata Mokonzi Aboule azali ko lala te na tina ete ba échéance et commis accéléré. Donc tomi pesa na musala yango na ba oyo basali musala Tata Mokonzi Aboule par notre canal à transmettre bino ba félicitations makasi. Encouragement mingi a tondi biso banso botondi ezala ba tata ezala ba maman ndenge musala et salami ndenge totosi solo mingi pe basali yango te pour diverses raisons mais toyebaka ete Nzambe alingaka zéro te
bayebanso wana basali 0, nous sommes désolés tokotanga ndenge tindami po bazwa conscience que lobby bango pe bakomisa kombo très important na ba oyo nyonso basali musala, un peu de patience et prendre peut-être une dizaine de minutes pour totanga bango correctement ba yeba pe bango bazali ete babosani bango teke musala na bango endimami tozotanga ba chiffre awate tokotanga ka ba entité na ba responsable na bango kuna na libanda nde surprise ko sala mila kuna trophée ezali ou longi akokamata trophée na kuna na libanda ngana ko yebisa nani ya longi te entre ba papa et ba maman na ko tatsaka ba entité oyo ba participer ezali nde boye to classer en haut du premier où il y a eu koleka tina mutu ya suka. Donc de 1 du premier participant tina 101 bon entité va participer de 1 à 100. C'est-à-dire que Soko Zali na 8e place ou zaki 8e position ya bopé sili na yo. Na compétition oye province du Congo central. C'est-à-dire la province du Congo central, na ba tata bazakuna na ba maman bazali kuna ndenge ba peseli province Mobimba avec le révérend Aroma Vungu Badia, bango batu balongi au numéro 1. Balandi bango na paroisse de Saint-Ouen na République française avec le révérend Dedou Kitusweka. Et lundi bango na province du Haut-Katanga avec le révérend Kassanji Chaouta Justin. Et lundi bango, quelle belle surprise, Nankamba Nouvelle-Jérusalem avec le révérend Léon Soukami Mambona. Suivi de la province de Lualaba avec le révérend Nawesh Katala Simon. Province du Haut-Touélé avec le révérend Kabunda Alphonse. Bakunda Alphonse, province de paroisse de Saint-Denis en République française avec le révérend Kazi Étienne, province de Litouri avec le révérend Balthazar Ntseme Ialem Maninois, suivi de la commune de Kimbanseke dans la ville-province de Kinshasa avec le révérend Mbongompasi Kaseka. Suivi de la paroisse de Genève, ça est en Suisse, le révérend Fabrice Matouala Mfumu. Paroisse de Lausanne, toujours en Suisse, avec Mise Wazolwa Ngouriangani. À la 12e place, commune de Mungafula, avec le révérend ville-province de Kinshasa, avec le révérend Bouama Nzizwama Kalix. Commune de Ngaliema, toujours dans la ville-province de Kinshasa, révérend Waïta Blaise. À la 14e position, l'aumônerie des FADC, avec le révérend colonel Célestin Chinime. Félicitations, mon colonel. Suivi de la République d'Angola, toute l'Angola réunie donc, avec le révérend Francis Kompaka Boni. Suivi de la paroisse de Blanc-Ménil, toujours en République française, avec le révérend Toko Waïza Jimmy. Province du Nord Kivu, le révérend Machaouri Kambale. Commune de Ntsele, révérend Lomombo et Soukamate Albert. Province du Sud Kivu, révérend Massimango Nyamatomwa Jacques. Province de la Chopo, révérend Bomboli Bolembe Roger. Paroisse de Stockholm, ça en Suède, révérend Matufweni Raphaël. Paroisse de Rotterdam, ça c'est aux Pays-Bas, en Hollande, révérend Ebabani Yoko Dieudonné. Commune de Selembao,
ville, province de Kinshasa, révérend Bituloangi. Commune de Massina, à Kinshasa, révérend Nzao Sandawaku Dario. Province de Tanganyika, révérend Frédéric Kambwe Kalwaba. Commune de Matete, ville, province de Kinshasa, révérend Tokembe Daniel. Paroisse de Dublin, révérend, ça c'est en Irlande, révérend Patrick Kayimbi Bruce. 28e position, paroisse de Montréal, révérend Wanzunga, ça c'est au Canada, révérend Wanzunga Salandu Mbenza André. Paroisse de Montréal-Anjou, toujours au Canada, révérend Patrick Foukiakanda. Paroisse de Saint-Hyacinthe, encore une fois au Canada, révérend Claude Moukeba. Paroisse de Dallas, aux États-Unis d'Amérique, révérend Étienne Tcheni Ibouma. Commune de Ngiringiri, révérend Kizemoko Anissé. Paroisse de Bruxelles, révérend Ndozimiala André. Paroisse de Londres, révérend Pierre Sambou Diangango. Paroisse de Rennes, révérend Kiese Diasoloka Sylvain. Paroisse de Munich, c'est en Allemagne, révérend Poitiers Prosper. Paroisse de Stockwell, en Angleterre, révérend Charles Mawete. Paroisse d'Ilfort, en Angleterre, révérende Nana Lusweka Badika. Paroisse de Francfort, en Allemagne, révérend Dr Sadiki. Birmingham, en Angleterre, révérende Esther Bonama Yambouya. Paroisse d'Anvers, révérend André Nzekani. Paroisse de Liège, en Belgique, révérend Toula Hippolyte. Paroisse d'Utrecht, en Hollande, révérend Jean-Pierre Louzeka. Paroisse de Maine, aux États-Unis d'Amérique, révérend Lokembe Ewongo Patrick. Commune de Bumbu, ville-province de Kinshasa, révérend Mukoko Zeus. Commune de Limete, ville-province de Kinshasa, révérend Ngoyi Kandala Ier. Commune de Lemba, révérend Kekani Bazola Daniel. Province du Kasaï, Mumbende Célestin. Commune de Kisenso, révérend Mazama Don Soukami. Commune de Lingwala, révérend Ngwabu Mopolo Caliste. Paroisse de Nantes, en République française, Dialunga Naf Salomon. Paroisse de Lyon, en République française, révérend Rodi Wasumbwa. Commune de Ngaba, ville-province de Kinshasa, révérende Bouchouaouli Jefferine. 54, commune de Njili, révérend Kingombe Popol. Commune de Kasavubu, Kinshasa, révérende Kiambonga Kimiaka Alphonsine. Commune de Makala, révérend Kukiele Ntimantiemi. Bandalungwa, révérend Bamuntu Joseph. Paroisse de Sao Paulo, au Brésil, révérend Elvis Machala. Paroisse de Düsseldorf, en Allemagne, révérend Martin Mavungu. Paroisse de Parla, Madrid, en Espagne. Paroisse d'India. Maman Virginia Kubanguisa Beatricia. Paroisse de Bordeaux. Révérend Zolanzinga Gires. Paroisse d'Ondogo. Bon. Révérend Tembo Bruno. Province de l'Équateur. Commune de Kitambo, ville-province de Kinshasa. Révérend Omayemba André. Paroisse de Colmar, France. Révérend Kifoudi Noël. Paroisse de Minnesota. Maman Émérance. Minnesota, c'est aux États-Unis d'Amérique. En Allemagne, révérend Michaud. Paroisse de Cincinnati, aux États-Unis d'Amérique, révérend Joseph Bendele. Paroisse de Charlotte II, aux États-Unis d'Amérique, révérend Jacques Kiazaya Dioko. Paroisse de Montreuil, en République française, révérende Bavoueza Lelo Hélène. Paroisse de Creil,
en République française, révérend Léon Walombois. Aumônerie Garde républicaine, JR. Wangoy. Commune de Maluku, à Kinshasa, révérend Mbadou Sekele Jean. Province du Kasaï, révérend Mouacha Ipondi Richard. Province de Lomami, révérend Samuel Mouchenga. Province de Niema, révérend Omalufulu. Province du Kasaï oriental, révérend Gaston Ezoulou Ambaya. Paroisse d'Atlanta, révérend Joseph Nzekani. Paroisse de Lisbonne, révérend Nzaou, ça c'est au Portugal, Nzaou Paulo. Paroisse de Champagne aux États-Unis d'Amérique, Papa André Ntontila, révérende Augustine Matatewa. Église Kimangis en Ouganda, donc paroisse de Kampala, révérende Charlotte Kalwa. Paroisse de en Afrique du Sud, révérende Sakala Lendo Samuel. Maroc, révérende Nancy Mampouya. Paroisse d'Helsinki, révérend Philémon Sadiki. À Bujumbura, révérend Roussimbi. Province du Olomami, révérend Ilunga Kaseba. Province de la Mongala, révérend Kakaboudia Kasonga. Province du Sud-Ubangi, révérend Bunga Wakitobo. Paroisse de Lille en République française, Papa Willy Matondo. Province de Sankourou, révérend Etokala Okako Mathias. Province du Bas-Ouélé, révérend Boto Richard. Province du Kwango, révérend Kaimbi Sébastien. Paroisse de la Côte d'Azur, ça c'est au Gabon, révérend Moulungui Évariste. Paroisse de Rio de Janeiro au Brésil, révérend Domingo Samba. Paroisse de Watalika au Malawi, Keke. Paroisse de Gombe Matadi, Félix. Église qui Lukuli Tizon. Paroisse Bonyange et Sobe, révérend Bokako Nkankoy Junior. Ça, la 101e position, verser sa quote-part à l'occasion de ce grand Sinsari pour le mois de mars. Alors, les entités qui n'ont rien donné, je ne vais pas citer les noms. Toute la République du Congo, toute la province du Kwilu, Maïndombe, paroisse de Turin en Italie, aux États-Unis, province du Nord-Ubangi en RDC, province de Bikele au Gabon, aumônerie de la PNC en République démocratique du Congo, paroisse République centrafricaine, toute la République centrafricaine, toute la République de la Zambie, la paroisse d'Ater, paroisse de Missouri aux États-Unis d'Amérique, province, paroisse de Lamaka, de Larnaka, ça est à Chypre, paroisse de la Plaine au Gabon, l'église qui manguisse au Nigeria, l'église qui manguisse au Rwanda, la paroisse de Mwanda au Gabon, la paroisse de Manei Escalier au Gabon, enfin la paroisse de Nairobi au Kenya. Voilà les entités. Pour cette opération, veuillez vous ressaisir pour la fois prochaine. Nous tenons à le dire pour vous motiver davantage pour la prochaine fois que tout tanga masusu koma batu bazu échec des aliments la monte.
Voilà, papa et maman, le travail qui nous était donné à faire, à vous faire connaître. Transparence oblige. Tout citer va monter la différence, ils allaient minime entre les gagnants et les perdants, mais Togoyo Kalango na libanda. Tout ici combat tata, moi tata Molimo Santu, amen. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata Molimo Santu tolandi banso ndenge bapesi biso rapport ya mosala oyo tosalaki biso nyonso malamu tomilengele na suka ya sanza oyo totonda yango na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu okombo ya tata ya mwana tata Molimo Santu tokoti na bopesani mbote faki tomibongisa na tango tokotelemisa bandeko na biso korali ya Yelusalemi pokozala ya kobongama kasi ndenge tozwaki meko tokende mulai te couple moko tokiti mbala moko na refrain pe kobenda yango mulai te mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet Kintwadi yembuta zawo nsono basalanga ku cabinet kya tata mfumo nlongo mfumo di bundu fulu bya byonso no biluvwandiri lutelama betu mpangisano mu di bundu tolovana kyambo bika twakubike no moko twavana mbuta setu kyambote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwana muzola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya onso ne biluvwandidi lutelama beto mpangisano mudi bundu tolovana kyambote faki bika twakubike no moko twavamoni myempasi mbote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwana tukotele kukanda lya banlongo twena kintwadi ye bampangise to bana bamasemeto tulombele kwa mpangiseto lwa tutela mana beto mpangiseno mudi bundu talufana kyambote faki
Bika twakubike no moko twavana mpangi zetu kiambote munkumbwa se mwana itata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela pangi zetu lulendele kuno vwana musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tuena kintwadi ye ngudi zetu bamama ba ubakalanga bimphovila byetu kwa masemeto tulombele kwa bamama lwa tutela mana beto bana benu taluvana kiambote faki Bika twakubike no moko twavana ngudi zetu kiambote munkumbwa se ye mwana itata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bamama lulendele kuno vwana musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulwe kiva kikada kiantsuka tata mwanda velela bonso tutoma de vovilanga kayiza munkangala kakako kansi tata mwanda velela wakulumuka yelu yalu lwande lwa Zulu tuena kintwadi yemin lwengisi nya tata mwanda velela bau bakalanga kimfini kimbati lukufi ye tata mwanda velela tulombele kwa tata nlwengi siye mama nlwengi faki Zibule,
Vana nlwengi simetata mwanda velela kya mwanda velela munkumbwa se ye tata mwanda velela tulendele kutovwana tata mfumo mbanza beto kulombele bakafulu watu sikidikisa Tusama entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa mtata nzambi wase yo untwadi yo mtata mwanda wa velela bika kwa masikilanga munaita ya kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wa velela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pe tata Mulungu Santu. Lelo tozali na mukolo na yenga. Iza kumona teto komi na date ya le 5 avril dans 2026. Yenga ya lelo ekomi yenga ya ndenge mususu. Tolandi mate na biso ndenge bautikote ya biso
bana na banzembo mabondeli pe oye uti na mukanda ya tata Nzambe ba makaka na ntina mokolo ya lobi oyo ezali te le 6 avril oyo ezali komona ete lobi ekomi nge mosusu na biso bakimbangiste soki totali maye oyo batata bayebisi biso to babandaki koyebisa biso lelo ekomi solo likambo ekokani koloba ete tokomi na le 6 avril mosusu tolandi ndenge papa Matondo oyo azali envoyé ya cabinet makambo mibale ayebisi biso na ntina na mokolo na lobi ya le 6 avril abandaki nanu na ndenge musala esalemi ndenge tata Molimo Santo azokotinda biso chaque fin du mois. Donc soki bazali kotangela biso po ete baencourage biso te mokolo mosusu tosala mpe molende biso mpe batanga bakombo na biso ezali kaka na ntina ya botongi lingomba tata Molimo Santo oyo bazokoluka bato ya motema malamu to bankwa luzolola mbote mpe aye koyebisa biso na ntina na milulu na biso ya lobi le 6 avril ndenge biso moko tozali komona mboka ndenge nini ebongwani bapaya ndenge nini oyo si toyambi deja oyo tomoni lelo bongo oyo bakobimela biso lobi tozala bana botosi soki tokanisi message ya papa Mfumalongo papa diangenda kuntima oyo totiaki na mokolo ya mibale oyo mpe totiaki mokolo na carnaval ya biso basurveillant donc ekokani mpenza na le 6 avril oyo papa Mfumalongo na ntango wana alobelaka ke tokoyamba bapaya discipline ezala oyo ngai naza koloba ezali ye moko tata Molimo Santo papa Simon Kimbangu yanga na tindi ngai naya kobimisa maloba nyonso oyo papa Matondo alobi likambo moko koloba ete banda tozwaki bonsomi oyo ezali ete le 6 avril ekomi reconnu awa na RDC journée payé et chômé mutu nyonso koloba te akanisa mokolo oyo ya le 6 avril na etinda ya ye moko papa Simon Kimbangu Kiangani ayebisi ngai te nakomisa message yango na biso bandimi ete nabandela nanu histoire yango le 6 avril ndenge nini ebandelaka tango tozwi bonsomi Belge tango papa Mfumalongo papa diangenda alobi ete bakende kozwa nzoto ya papa Simon Kimbangu kuna na Lubumbashi tolandaki message yango oyo totiaki lobi baezwitaki te kasi ye moko papa Simon Kimbangu lokola ngonga nanu ekokaki te ake kokanga na leta eke batika papa diangenda te akende kozwa nzoto papa Simon Kimbangu tozala bana botosi mikolo nyonso ndenge toza kotia bamessage bapapa balingi nini mpe ntango tozwi bosomi mboka ntango ezwi bosomi bapapa basengaka na mokonzi oyo azalaka na ntango wana soki bakoki koreconnaître
journée ya le 6 avril. Papa Simon Kimbangu nan va reconnaître yete journée ya le 6 avril. Kasi e kokanaka te. Mokonzi ye apesaki nzela ndenge ezalaka ntango nyonso. Mokonzi soki azwi likambo apesi na parlement nde bakotala likambo yango ekoki to ekoki te. Parlement balobi ete non ekoki kosalama te. Na régime ya mibale to mokonzi ya mibale ya mboka na biso ayaki kokanisa su likambo wana eke na parlement ntango wana na comité central kaka mpona mokolo moko ekokanisa tata Simon Kimbangu ya le 6 avril oyo abandi musala na ye ya kobikisa nyonso na mpasi waza na yango na nguya ya nkolo Yesu mpe ya tata Nzambe. Kuna na comité central likambo wana esalamaki te kutu posa ya koloba ete bakanga lingomba tata Simon Kimbangu. Mokonzi ya mboka na ntango wana atombokaka. Tiens, mutu asali malamu mabe nini asali oyo ezali ke likambo ye azwi ezali ya mokili mobimba eza fierité ya mboka na biso boboyi mokolo yango. Kasi na ntango wana toyebi oyo tozalaka aye koloba mpe mokolo mpe oyo ya le 25 décembre oyo bino bokosepelaka mbotama ya kolo Yesu na mboka na ngai ekosalama lisusu te. Mpona nini comité central eboyaki journée ya le 6 avril eba reconnaître yango na mboka na ye oyo bamikolo tozalaka ntango wana toyebi. Me papa Mfumwalongo papa Dengenda aza koloba ntango nyonso ete ekomonana kaka na mutu ya motema malamu oyo ya koleka na ebonga wana, mutu ya motema malamu pe mutu ya makasi oyo akozala na ntango wana akobimisa kaka likambo yango. Promesse ya papa Dengenda nde yango wana yango tango conférence nationale eye kokota kotala makambo ya mboka, papa Mfumwalongo papa Dengenda atindaka pe mwana na ye mosusu azalaka kuna na parlement, papa honorable Likutu oyo nzoto na mulimo na ye ezali kopema ao na nkamba akendaka mpona kolobela likambo yango le 6 avril ata nanu bo réhabilité tata te po makambo mibale ko réhabilité tata Simon Kimbangu pe ko reconnaître journée le 6 avril yango na kosenga nanu révérend Elebe bino bozalaki ba témoin ya likambo wana bokolimisa nga makambo nazo kobimisa ye moko tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu kangani atindi nga eke abimisa historique nyonso yo poete biso bandimi tososola likambo ya lobi ya le 6 avril. Donc ekomi na kondima na biso likambo oyo tozali koluka yango ndenge nazo koloba boyi mingi pe na ntango wana bazalaki bayebaki likambo wana me yango na bengi papa révérend Elebe kopamba te ntango wana bango mpe bazalaki proche papa Mfumwalongo bayebaka malamu na likambo wana papa Mfumwalongo alobaka likambo nini na ntango ndenge elekaka na parlement eke baboyi
baholo likutu papa likutu pona likambo. Oui papa pasteur. Na nkomo na Nzambe tata mwana tata molimo centre kolo naza ko rappeler makambo yango avec une très grande émotion pour effectivement na début à août vers le 7 août 2011 na yoki kaka lokola ndenge Nzambe akolobaka na kati na litoyi ya mutu mata na centre na lingi na bima mema Bible na kamati Bible na mati na centre 12 heures pe ezalaki kokokana na moni papa dia ngenda akoti na ndako biso esika biso tozalaki totikali kobondela libanda ndenge bino boyebi mema tawa na nkamba. Tant que nous bonne la nation ma bondeli, na yoki ba dicter un chapitre. Jérémie chapitre 29, verset 8 jusqu'à 13-14, jusqu'à 14. Apesi un chapitre 1. Tant que nous bonne les sili na fongole na tangi chapitre. Ah, makamoni no papa pe diangenda yeko bima, tant que papa bimi. Na foka minga yu papa kaka wana 12 heures awa tala chapitre oyo epesa melinga na kata Bible. Jérémie chapitre 29 verset 8 jusqu'au 14. Alobi tanga yango na tangi yango elobi boy soki mibutuku sambo ekoki boye koluka ngai na motema moko boye kosambelela ngai nakomizwana na bino nakolongola pasi oyo bino bozali na yango mpo ngai nazali na baproje ya pasi te mpo na bino me nazali na baproje ya esengo mpo na bino. Je changerai votre sort. Papa lobi, c'est exact. Makamoto uti ko kangisa na 12 heures ne yango wana. Yo simba chapitre yo simba Bible yo okomona moto akoya kozwa yango. Nkolo na vandi il était 12 heures, vers 16 heures. Naïkomona feu papa Luntadila, dans la Zafwa. Il était encore secrétaire général à l'époque. Aïe, accueille pas na papa. Papa, hein, qu'on a na conférence, toujours ça la dépliant, mais il faut tout un chapitre moko biblique na kati. Na moni papa diangenda, tata molio mon centre benginga, papa lebe yaka na kei. Wapi chapitre yo ngana pesa kiyo. Na abi papa yango abi pesa ngo na papa Luntadila na pesi na papa Luntadila ya tanya abi papa chapitre ya kitoko tokomi na 1991 91 mais 1921 1991 mula toko sambo ekoki pakatani mbango ake kotia yango na kati ya dépliant ya conférence nationale souveraine bat mingi batangi yango mais c'est bien hein? Nzambe a changé sort na biso, Nzambe a longola ba passe na biso tout ça. Mais ba sosolité le 6 avril 1921, ba sosolité papa Simon Kimbango, ba sosolité kamwana te. Mais tokoluka ye nani wana tokoluka Nzambe ndenge nini tokoluka Nzambe ba groupe de prière ba mangomba ebele to lukaye to mipese pa na ye ako changer ako pagwisa mpisoli na miso ako silisa makambo na biso nyonso to ba sosola kite tina wana papa amoni arobite atende papa Likutu honorable Likutu. Papa honorable Likutu a créé une conférence justement pour préciser
oyo biso tokoluka oyo ya kochange sort na biso oyo ya komonisa biso bisengo oyo azali na baprojet ya kitoko mpo na biso ya bolamu kasi ya pasi te tata Simon Kimbangu. Papa honorable Likutu akei kuna ntango ya alobi makambo le 6 avril nkolo ndenge yo lobi alobi mpe makambo ya tata Kimbangu. Au contraire, bawololi. C'est ça l'histoire. Bawololi. Oh, laissez-nous ça, laissez-nous ça, laissez-nous ça. Papa alobi, tango tokotani na papa alobi, mon fils, ce n'est qu'une partie remise. Alobi akiango na français. Ce n'est qu'une partie remise. C'est-à-dire, kuna liboso, ekosale makaka. Ce n'est qu'une partie remise. Vanda na yo total événement ndenge biso toza kokende. Bref, toye kokoma, c'est-à-dire nazoloba ngo avec émotion parce que ti to accompagner papa Mfumalongo papa Diangenda na Genève. Kuna tozalaki na Genève na maman Marie Avania avec tout le respect. Nanga et encore papa l'écoute. Tango papa Mfumalongo ateki biso wana tozo bongisa ba makambo nyonso papa l'écoute c'est lui qui a téléphoné à l'ambassadeur Kimbulu oyo azalaki na Belgique na Bruxelles a téléphoné à l'ambassadeur Kimbulu a annoncé que papa Mfumalongo papa Diangenda vient de nous quitter et c'est l'ambassadeur Kimbulu a annoncé na président de l'époque Feu Mobutu le décès de papa kuna na Genève. Bon, je vous épargne les détails. Maintenant, ayez kokoma, toye kokoma, makamouane lekiti, c'est-à-dire, ngaïzo salanga émotion. Pourquoi? Parce que, to traverser na papa Mokonjabou, le papa Simon Kimbangu Kiangani, tokei, na Brazzaville, kuna biso to salaki 5 mois. Tango biso toye kozonga awa. Tango biso tozongi 5, mais après ces 5 mois, papa ya wangana yeko landa yawa na Nkamba. Tango na landia na Nkamba, c'est-à-dire batata ba mama, makambo nzambe soka za ko pesa bilaka za ko tina biso toyeba ko tosa. C'est vrai. Papa Mokonjabule apesi nga lisusu chapitre. Chapitre où il y a 105 ans, où biso toza ko fêter lobby, c'est lui qui a donné ça. Je connais à tribune, dans Kwane Sali, Simana tribune, dans le salon à Pessingaï. Genèse chapitre 4, verset 26 et Genèse chapitre 5, verset 6. 105 ans. Avant Bissoto Wutakuna na Brazzaville, Toya, et to traverser, avant de traverser, président de la République, son Excellence Félix Tshisekedi Tshilombo, Yende Moto a PC, date où il y a le 6 avril, journée chômée et payée à Bimisi. Or que papa Lobaki, ce n'est qu'une partie remise. Tant il y a Bimisi Yango, papa, hein, médicament, to traversons, on va voir la suite après. À Bimisi Yango, tant il y a Bimisi Yango, journée chômée et payée. Tant il y a Bimisi Yango, Bisoto ya, papa Pessinga 105 ans. Tant il y a Pessinga 105 ans, dans le chapitre, Balopenga na Pessibino, tu vas voir. Tokomi na 105e anniversaire, yemoko na programme, moko kisiabilaka. C'est comme ça que ngana lobaka, c'est la dernière chance de l'homme noir. Batumingi ba comprendre kate. Tant on y a Pessinga les sous chapitre wana, Bossala noki le 22 mars, bossi de Sabanda, je veux avoir ma jeep, ma konti, ma koya, batubazo comprendre te. Et demain c'est 105 ans. Et l'obi était soko mbula nkama na mitano ekoki. Babanda ki kobonde la nzambe pe kobenga ye na komo na idon ba tombola ki kombo ya nzambe na tango ezalaki 7 et nos awa babungisa ki paradis
makambo nzambe ebebaki parce que Abel akufaki na 105 ans batombolaki lokumu ya nzambe. Nzambe yango nani na mokolo malelo ye nde tata Kimbangu, ye nde tata Molimo Santu. Ba projet ya esengo nana bongisaki yango ye nde tata Kimbangu. Et oyo biso to rataki ba atie biso lisusu filet de récupération na 105 ans yango nande ekozala journée moko spéciale awa bakonzi ya l'État ekomami soki boye koluka ngai soki bozwani na ngai soko boluki ngai na motema moko pasi na bino na kosilisa yango na journée ya lobi ndenge bapesi yango programme eza journée moko spéciale. Je le dis avec beaucoup d'émotion parce que nazali vraiment témoin. Soit disant aussi en passant, tango papa Joseph Diangenda Tiangani atiki biso. Je me suis retrouvé encore na maman Marie. Maman limisanga na ko répéter. Maman Marie atali ngalobi oh mais papa elebe. Oye comme lokola Genève ya mi balé. Ngabi ah makambo nzambe c'est très compliqué tout se comprendre moté. Totalaka. Tokomi na 105 ans, yem pas allé et puis ndenge papa Zako alobaki yango na j'étais heureux tant mutoate alobaki yango kuna na université batuna ki yo tango bakoya kotuna tango yo kokende na nkamba tango bakotuna yo makambo pona tata Kimbangu yo koloba na tata Simon nkoko na yo tata Simon Kimbangu okoloba na ye nini. Moi j'étais aussi dans la salle. Ça c'est un milieu universitaire scientifique et à lobby yango sans hésitation soko ba lobby na ngai bozoko tu na ngai nkoko na ngai tata Kimbangu na koloba ne nini mais nkoko na ngai papa Kimbangu yo papa Simon Kimbangu Kiangani était dans la salle. Vraiment avec beaucoup d'émotion, il a réussi à l'examen. Il mérite, comme les Américains disent très bien, c'est-à-dire la plus grande distinction. Et il a été proclamé docteur avec la mention plus grande distinction. Aux États-Unis, Obama Harvard, très bien. Et Talampeto Komi Ao, Tata Simon Kimbangu Kianga. Yende oya zalaka yempe azali ya bomoy tala ndenge na lakisi bino ndenge zalaka depuis 91 ti aye kokoma papa Diangé na lobaki ce n'est qu'une partie remise et ti toye kokoma na 105 ans ba chapitre wana kaka oya pesaka oyo mpe aye kopesa yango et oyo mpe azali kokokisa pe makamo yango batata ba mama. Est-ce que ndenge lobaki papa Ingo Pembe oyo ezali kama kobusa na oyo ezali kama kobonga oyo papa Limisanga, c'est avec beaucoup d'émotion que je rappelle toutes ces histoires wana au Limisanga. C'est comme si c'était hier, c'est comme si c'est vraiment beaucoup d'émotion. Oui, est-ce que vraiment ils allaient papa Ingo Pembe paix à son âme. Est-ce que vraiment ils ama kama kobonga après ça ka chapitre na tango wana bat ba wololi. Et alors, non, il y aura, ce n'est qu'une partie remise. Tu verras. Et tu y kokoma wanankamba, et abimisi le sous bas chapitre, et 105 ans, yango, parce qu'à l'obaki attend. C'est pour la première fois, moi je fais plus de 2 ans ici en Kamba. Ndenya zala adjeli sakinga na centre, awampe adjeli singa abi vanda wana. Attendez. Tito y kokoma 105 ans, ndenga pesa chapitre. Et makambo yango pe yango. C'est l'histoire, c'est l'accomplissement ya ba prophétie. Et sengeli na kimbangiste na moto nyonso to esika ya azali. Et sengeli na biso pe bato nyonso to na journée ya lobi. To lukaye makambo na biso nyonso biso to zali na yango posa nde to kopesa yango epai na ye. Soki to kopesa ye na motema moko. Soki mpe tokozwana na mitema moko parce que nyos ezali epai na ye, il changera notre sort. Na kombo na tata mwana tata Molimo Santu. Merci papa pasteur Elebe. Ozolaka kapembeni parfois likamususi buya.
na tango wana papa Mfumandongo papa aliangenda kuntima makambo mibale réhabilitation ya papa Simon Kimbangu peut reconnaître date ya le 6 avril et là na mois d'août 1991 wana soki na bosani te ndengo lobeli yango conférence et bandaka na date ya le 7 août na 1991 de papa Mfumalongo aye koloba ete malgré baololi kasi na tango wana président Mobutu alobi ete ata na nzela wana te nde apesaka likambo yango na mama justice, si je ne me trompe pas, maman Mouyabou. Papa Mouyabou, Mouyabou Nkolo, papa. Mouyabou Nkolo. Yempe ayaka. Atala likambo yango de réhabilitation yekosalama le 12 wana kasi regret ya papa diangenda ke esa yango de alobaka ete ekosalama après 20 ans 20 ans nde accordaka papa diangenda après 20 ans yango nde eyaki kosalama na 4e régime ya président Joseph Kabila oyo tomonaki ete le 3 octobre oyo esalamaka na Mbanza Ngungu mayema monanaka na Mbanza Ngungu biso nyonso toyebi seke likambo oyo papa Mfumalongo papa Dengenda alobaki ekokani kasi oyo mukolo ya reconnaissance ya de 6 avril yango nde moto etikalaki ye na ntango wana alobaka ete na ntango wana elombe akomonana oyo akoreklame likambo yango ndenge emonanaki na l'an 2011 e ndenge papa Dengenda alobelaka yango soki na ntango wana soki ekoki mukolo ya le 6 avril yango yemonani ndenge papa elebe alobeli yango na l'an 2021 tango mokonzi ya mboka aye koinaugure musée apesaki programme na promesse wana kasi ekotaki na parlement aboyaki likambo yango pourquoi c'est 6 avril ezala reconnu journée payée et chômée koloba kite mokonzi ya mboka ndenge balobaka na français a pesé de ses poids dire eke ngai na signé yango na ordonnance loi présidentielle et que journée yango ezala reconnu donc c'est que parlement eboyaki yango mais ye mokonzi ya mboka a pesé likambo wana alobi ete ezala reconnu mokolo yango lelo oyo toza kokanisa lobi le 6 avril oyo gouvernement nyonso tozomona yango ekoti na Yerusalem tata mama kimbangiste jeune kimbangiste tokanisa na likambo wana donc ndenge toyoki na matei ndenge protocole alobeli yango ba disposition oyo bazwi wana bakolala etamboli na kati na Yerusalem kofanda na kati na temple donc discipline ezala eza mokolo moko oyo ezali ete soki obebisi ozwi libabe obongisi ozwi mapamboli na nini na kobomba kaka mibeko ezali mokolo munene mokolo alobi ya le 6 avril oyo ezali te mokonzi ya mboka alobi ete biso nyonso tomipesa na mabondeli biso nyonso musala ezali te kasi bisika tokosalaka na bakompani na leta journée wana bafuta biso mbongo lokola ezalaka bajournée nyonso yango biso bakimbangisi tozosofla na likambo wana ndenge nini mokonzi ya mboka akomi na niveau wana asuki mpe kaka wana te ndenge tomonaki ete
papa diange na lobela yango mutu moko ya motema malamu de la bonne foi oyo akosala nzela ya nkamba makambo nyonso oyo tozokobimisa awa papa diangela ndenge alobelaka yango ete ntango tozokoloba bobombaka maloba na biso bageste nyonso toza kosala bobanda koenregistre yango po bato na ntembe bakoya ntango bakolobaki papa alobaki ndenge wana te esalamaki ndenge wana te bobimisili ye kaka baarchive nyonso wana na ntango wana soki mpe aza moto ya tembe oyo balobaka na kati na bible ke basaint Thomas na ntango wana akozala convaincu yango batata na bamama ndenge nalobeli yango ngai te me papa simoki mbangu kyanga ntatindi nga alobi tu papa Mbenza limbola makambo nyonso wana ndenge ezaleli tala na kati na lingomba tata Molimo Santu oyo mboka tata simoki mbangu mboka na ye amoni limpasi mikolo boni oyo ezali eke balobi tokanisa mokolo wana tofanda na bandako tosala te kaka journée moko ya le 6 avril papa diange nalobelaki yango te elombe akomona na oyo akosalisa nzela tozala na makanisi na esika wana toza kobomba likambo te na esika wana papa pasteur parfois likambo kobakisa ezali lisusu ezali zonga na yo kasi tozala bana na botosi na kosilisa message oyo na kosenga nzembo na papa dirigeant totonda Nzambe sanzola Nzambe alleluya tala mpasi nyonso batata bakoko bamoni batata bamoni bilaka awo ezali kokokana na bonzoto bango baza lisusu te kasi eza kokokana na ntango oyo bisengo wana oyo elakamaki ezali mopona ngai nayo totonda Nzambe totonda Nzambe alinga biso atinda mobikisi ose totonda 2 3 totonda Nzambe alinga biso atinda mobikisi ose tala esengo yo ye abongisaka elingi komonana totonda Nzambe alinga biso atinda mobikisi ose tala esengo yo ye abongisaka elingi komonana tala nanu bakoko na biso nani ayebaka tokokoma boye tala nanu esika touti bandimi to batela mibeko alleluya sanzola nkolo talesengwe si ebelemi alleluya sanzola nkolo talesengwe si ebelemi tala nanu bakoko na biso nani ayebaka tokokoma boye tala nanu esika touti
bandimi tobatelami sanzola nkolo talesengwe si ebelemi. Alléluia. Talesengwe si ebelemi. na likambo ya Nzambe kambo nyonso oyo ezalaka tata Nzambe apesi elaka ndenge tata molimo papa Simoki Mbangu Nkianga alobelaki yango na mokolo wana ete Nzambe soki apesi elaka kaka kino fo akokisa yango. Na tango wana tolobili likambo ya conférence nationale oyo ezalaka kuna na Kinshasa na tango 1981. Kaka na tango wana likambo tata Simoki Mbangu ebimaki pe esengelaki na union sacrée, donc IDPS basengaka ete mfumo longo papa dengeta konti ina zolo bango moko papa elebe bayebi papa tukemboso bayebi pe papa mfumo longo a autorisaka na protocole eke likambo ta elongo na biso solo bayaka ye moko papa mfumo longo asengaka bango na kata ndako ya Nzambe na centre d'accueil wana soki bazali na liloba bapesa ye solo batelamaka bapesaka liloba na bango pe papa mfumo longo apesaka bango eyano apesaka bango alobi ete makambo bosengi na yoki me bobomba ngo na motema eke mokolo wana eyekokokana mokolo wana eyekokokana masonga naza koloba awa ezalaki bien enregistré tozali na yango soki mpe ntango ekomonana tokoki kolanda ndenge nini ntango wana basengelaka yango na 1991 wana ntango na conférence nationale pe ndenge nini papa mfumo longo papa liangenda kontima
apesaka elaka ndenge nini ezali kokokana na mokolo na lelo. Donc koloba ete tozali bato toza na banzoto na ntango wana oza na nkokoso oyebi ke Nzambe azali, surtout biso bato yini toyebi ke Nzambe na biso Tata Simon Kimbangu azali lelo na Tata Simon Kimbangu kiangani soki esengeli mpe apesa réponse kaka na ngonga wana akopesa yango. Soki apesi yo elaka tiango na motema eke Tata Molimo Santu apesi ngai elaka, donc zala na patience kino ekokokana. Donc eza komonana eke lelo oyo wana gouvernement ya lelo bilaka ya Papa Mfumu Alongo ezali kokokana. Biso toza kolanda tozala bana ya botosi nyonso bapapa bongiselaka mpona biso ndenge toyemisi na Nzembo ekokokana kaka ekoleka te. Na ngonga oyo toke mwa musika kuna na libanda tokoumela te tosilisa avant po ba organisation mpe mosusu kobongama mosusu. Le papa de la ville oza kolanda biso ngonga ekei mais soki toke musika boye po ye etinda ye moko Papa Simon Kimbangu kiangani koloba ete tolakisana nanu biso na biso toyeba journée ya lobi ya le 6 avril epona nini bapaya baso kokotela biso banda mokolo wana kino lelo ya ndenge na ndenge. Donc ezali journée ya kozwa mapamboli soki ozalaki na likanisi ya kosala mabe na moninga kozwa libabe te. Ezali fete to Yelusalemi, ezali mboka ya kozwa mapamboli kasi ya kosala mabe te na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo Tata mwa Tata Molimo Santu. Bika twakubike no moko tonda lusia musu ye lusiku kwa sedieto mozola kwa se mwana Tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye Tata mwanda velela. Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant.
C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez Presqu'île Kamba officiel, votre chaîne de proximité en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et direct, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes. À tout moment, restez connectés à la votre chaîne de proximité mais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous, c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba. Dès maintenant, vivez les chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Inkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant.
C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Partout et à tout moment,
kozwa mapamboli.
Lukandama Lumoto Bakala Lubaluka Etabana Furu No Sungi Kalolo Undabana Furu Ono Fanizuka Undi Ankubanu Lulu Suzuka Lukangamana Ni Lukunda Chilu Pungi Anjitu Sukwa Tata Rose Ulula Magu Kabuja binati babendere wanafuta no Bimvuka dan Jutusu Lumaluka Kulumansa no Mukumamanu Anjatulu Anjutusu
na biso ezali toyamba ye bamvolaki yango ete mikolo ezali koyamba koyamba bapaya oyo bakonyata mabele ya elusilemi pamba te mokili mobimba ezali kotalela mobele ya elusilemi tata molimo santu alobi nini bakoya kokuta biso elenge nini tozala ya komibongisa wembo na ye mpe nguya na ye elata biso mokolo ya konokisa mvula na ye ya moto akoka bongo kobwakela biso file sepela na nkembo oyo abongisi biso eza masuka alisi biso alabiaka mikolo ya milulu oyo ya minene kopesaka posa tozwi yango lelo mpona koya koyamba basaisonnaire oyo ezali kopesama na mokolo mwa lelo lesolo papa Simon Kimbangu oye voilà tozala lesego batata bamama
même qui, parce que c'est la mission de la fondation. Même qui, même qui, donc il y a la fondation, donc il y a même qui. Maman Oumba Chantal, maman surveillante. Il y a pas de qui m'a dit que mission, basali ko luko na tribune de presse. Maman surveillante, maman chance. Yaka kotika téléphone na tribune na presse mkolo téléphone na télémi na zo c'est là yo. Maman chance va pesa ko téléphone yaka na téléphone wana mkolo na tribune na presse mona. Chorale ya Paki. Lelo tozali na 4e position tokoyema na podium. Kokote ya papa biso ya Paki toza na répétition ezali na biso batata na cercle wana sikani tokotelema mpona répétition ya Paki Papa Sylvain, papa André Amaluku, papa Moselas, révérend Moselas, Azana Posanayo, papa André, tata Mogotinayo, papa Moselas, Azana Posanayo, papa Sylvain, Outina, Komina Maluku. Nkamba oye! Kamba oye! Kamba oye!
Siko esika likambo matina nzete. Oezo ningi ukili. Papa timoki mokenda nonye. Wana vraiment loboko dikola te bukani kolo. Papa timoki mokenda nonye. Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Pour papa! Pour papa! Pour papa! Na kombe tatamana peta tamu santo. Kolo na biso. Yombe ya na biso. Bobengisa kibiso. Makambo na nzela. Ne biloko bateli biso tokoni. Yango ndenge biso tozali pembeni na yo. Tozalaka kibati na yo. Sentir na bino yango papa toye komela tsete tokomi nde bana no bango bazali papa baye pote bazwa loboko na yo pe nguya. Papa Fumanza, oye! Oye! Papa Fumanza, oye! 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 Fumuisu, Fumomisiku, Sonyanzila. Fumuisu, Sonyanzila. Fajoye! Bana na yo papa bazali 30. Boye papa. Babis boni. 4 bis. 4 bis. Il est papa. Ya mene ya molai. Ya bate sagimito. Momito bakangengo na bandeko na biso ya kimbele kuna na kimvula. Nyoso misatu. Bazana plus de 500 personnes. Et les chauffeurs baza kuna baseiri sekuna misatu to ilanda kuna. Donc la nouvelle avait déterminé le 6 avril bazali awa. Ya moto pesa ki ordre et que to joka ka bis ko to koma awa. Esika wana bolimi service. Banda création ya faki misoka kana don simba. Yanda ngwana c'est polémique. Faki oye. Faki oye. Faki oye. Oye, oye, oye. Ceinture, il y a papa toujours en avant, coûte que coûte. Papa, si moi qui m'en oye. Oye. Papa, si moi qui m'en oye. Oye. Papa, si moi qui m'en oye. Oye, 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Mbela Wazola Walembizola Buna Diena Weka Yani Papa Yani Usimba ve Kumeka ve Yandikele Tia Siza vule oye, oye, siza vule oye, oye. Sala ya papa Simon Kimbangu. Ça 5 ans oye, oye. Oh, si ça veut le nez Moussou, Faki Kinshasa paye 300 combien? 330. 330. Bon moyen gros. Oye. Oye, mwana mpeja mapambo. Mabonde ni makasi. Nkombe ya tata ya mwana pe tata Mulimo Santo. Tata Nzambe nkolo Yesu papa Simon Kimbangu.
topesi bino lokumu ezali ndenge bapapa bino bolakisa biso ete makambo nyonso liboso libondeli na milulu na biso oyo ezali ya 6 avril 2026 bilaka oyo bopesaki na ntango oyo bino bobosani yango te biso toza kosengaka ntango nyonso ete bopesa biso patience po ete mai oyo nyonso bolakaki biso ekoka kokokana mpe ntango ekokokana biso mpe tozanga te tozala na bino elongo toyebi ete moyini azali kasi biso toza na bobangi te biso toyebi ete papa Simoki Mbangu ozali okokotika biso te ndenge ebateli bana na bino bamusicien omboka Kinshasa totamboli ndenge likanisi na biso ezalaki ete tokoma avant de Suisse yango mpe esalemi tika ete tozwa lokumu bobateli biso na mabembo nyonso toye kokoma mboka Yerusalemi moko na moko mpe tozangi te oyo tokosenga epai na bino na journée oyo ezali alobi ya 6 avril bosunga biso botala mabe na biso te kanisa mpe oyo bazana na nzela bazali kokota kinya ezala batela biso osimba mituka oyo toza kotambola na yango ezali bibende bango bakotambusa te bazali bato tika ete bopesaka bango bwana na mayele na oyo bazoya na mpepo bazoya na mai bazoya na nzela mabele mingi mpe bazotambola tika ete okomisa biso omboka Yerusalemi po ete biso banso tokoka kosepela na mokolo na lobi oyo ezali ya 6 avril ebandeli ya mosala oyo papa Simoki Mbangu ndenge tokoti na kinya na mboka Yerusalemi kinya oyo mpe tokoti awa tika ete eyingela na bandako na biso tiki pamba te totiki bandako totiki mpe bafamille yango tokolela mpa bino basantu ya bule oyo nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen toyena banzoto totonda maloba esantu ya bomoi oyo kobikisa biso na kombo minene misato na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo bekomi ya bandeko na biso ya bamusicien
nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo na banza tosi tosengaki deja nzela programme na biso na mwa ngonga oyo etikali na biso ekozalela boye sikasikoyo papa akopesa trophée na fleur na baoyo bangondwanaki na ntsintsani ya batata na bamama ya le 29 nsima nango tokoleka na 3000 francs ya misala nsima ya 3 mpe tosilisi na banza tolandi programme oyo tokosalela na mangonga mokulu na kombo ya tata ya na banza biso nyonso tozalaki banzengeleke na bipasani oyo esalemaki ya batata na mama kasi tokokamwa yango te tata nzambe ye il est plus qu'un pédagogue na banza ntango tosalaka marche tomonaka soki olobi gauche oyo ekolanda droite après gauche bongo kokende droite na banza na sina alobi deja ya mingi kimbangismo ye nde na bitumba ya nzambe tozalaki na yango na mokolo ya dimanche le 29 mars entre batata oyo bazokotambusama na révérend Kiautwa mpe bamama oyo bazokotambusama na révérende Mwilumata nde baoyo balongi trophée ezali bamama barécupere poste barécupere bokina klebowa barécupere mama ye avant de faire proclamation, vous avez déjà. Vous avez déjà foutu. Ne vous en faites pas. N'a pas de démonstration au monde yango. Gauche, droite, gauche, droite. Et ça c'est bon. Donc on va nous faire des débrouilles. On va mettre une démonstration gauche, droite. Voilà. Dédié. Couple n'aurait pas. Maman conseiller. Maboko, maboko, maboko. Badenge coupe na bango. Alors dans sa photo. Alors, le comité maman Toyokana, papa révérend Oumba, alobaka yango ntango nyonso na ekole biblique, papa bana na yo nyonso bazwaki na bango. Nde deuxième ezali batata totelema toya kozwa fleur na biso tali diabolo. Batata Apakioye, champion des champions. Tout le monde est D1. Oh, fatiga. Ezali toujours droite, gauche, droite. Papa de la vie. Ne vous en faites pas. Et ça n'a toujours gauche, droite.
Communiquer na faki. Ceux qui te qui j'ai pris dans un programme et à l'objet qui ceux qui papa Koti Nkamba oye nayebsinga nayebisa bino boye mutu oyo aseki yo na ntina ndi kosala makasi donc natako ya kolenga kosala ya kolenga bamama oye toyoki ndenge batata balobi toyoki te Papa, les 26 na komba tata mwana pe molimo santu. Papa ezalata na mois de mai na bango. Mais le col ezali mois d'avril. Mois d'avril va combattre bino. Mwana tumolimo mosantu nkolo maloba lebele lekaka te olobaki ete mokili tour à tour ntango tozwaki tour elekaki wana soki tosali boye bakolemba yango tolembisa moko minime ya moke kaka mais le 26 batato ye akwana bamaka bosoata na bato bazoya muli basoata na motuka donc biso tokofrappe le 26 batato ye bamama bamosala badepense baoluka mati makambo ebelebele turo eza ya biso batato ye tokozwa te bape kozala ya biso epi ekani ya molai papa Mibale papa Nigeta papa na 3000 francs, tozongi na 3000 francs, tozongi na 3000 protocole mobimisela biso basali tozongi na 3000 francs, 3000 francs, 3000 francs, 3000 francs, 3000 francs, tozongi na 3000 tozongi na 3000 francs. Papa Révérend Hippolyte bazali koluka na tribune kuna epai ya Mbuta Mangani. Papa Hippolyte uti na Belgique.
ezali ebele. Sima ya 3000 francs directement en l'heure. Sima ya 3000 francs directement en l'heure. 3000 francs, 3000 francs. Sima ya 3000 francs directement en l'heure. Mbote lisusu batata pe ba mama balandi ba biso awa uta tongo bozalaki kolanda to bozali kolanda proskin kam chaîne na bino bo toliki ete uta programme ya awa bolandi yango na bokebi mpenza nde tozongisi bino matondi na fidélité oyo bozali na yango envers biso toyebi ete bozali mingi à travers le monde entier kolanda biso nkamba yeluselemi ya sika mboka evandi nzambe tata mosantu mboka ya elaka bilaka nzike epesama ezali kolongana tolandaki matei mpe makambo manso tolandaki mpe malako ya papa Andre Mbenza Kiangani tata mopesi tolina tata mokonzi ya bule pamba te ye nde moto aye kotalisa elongi ya tata mokonzi ya bule papa Simon Kiangani penepene na ye tomonaki mama Marie Mwilu Kiawanga mama Marie Mwilu Diangenda mama Mariam ye azalaki na ye elongo na kati na ndako ya Nzambe epai wapi azwaki maloba mpona kozongisa histoire ya date ya lobi le 6 avril lolenge nini papa Joseph Dengenda Kontima alukaki ete uta 1960 nsima ya kozwa indépendance ete date wana papa Simon Kimbangu abanda mosala l'état congolais ayeba bongo kozwa yango mpo ete ala célèbre na kati ya kasi ntango bakotisaki dossier na parlement eboyaki kondima likambo liye wana ezalaki lolenge moko na deuxième régime to mpe deuxième république oyo etambwisaki na tata Mobutu kaka be parlement nde ezalaki koboya ete mokolo mwango l'état akoka kozwa mwango ekoma bongo journée férié chômé mpe paye na etando mobimba ya mboka Congo kasi papa Dengenda na 1991 ntango atindaki baya ye kuna epai wapi masolo monene ezalaki kosalema na palais du peuple na mboka Kinshasa oyo tobengi conférence nationale souveraine ete bakende kolobela likambo yango bango mpe baboyaki yango kutu bawololaki balobi yango te likambo toyeli awa kasi papa Dengenda alobaki likambo te likambo yango ekosalema kaka ekobona na elombe mobali oyo akoya akosala likambo yango nde tomoni ete na boyei ya tata mokonzi ya mboka papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo le 30 mars 2023 ya azwaki meko ya kosigné ordonnance présidentielle ordonnance loi mpona kodécréter date ya le 6 avril comme journée chômée fériée et payée sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Décision wana eyaki uta ye ayaki kopesa mitindo awa mboka nkamba ezalaki bongo le 6 avril 2021 ntango ye ayaki kosala inauguration ya musée ndako monene ya kobombela makambo to mpe bisaleli ya batata na biso ndi mokolo moye wana asengaki na batambolisi ya bachambre mibale chambre basse ete kozwa meko mpona mokoma chômé férié esi ezwaki mikolo mpona na parlement mpe baboyaki lisusu nde etindaki ye mei ye moko tata mokonzi ya mboka mokonzi ya ekolo ete akoka kozwa
mokano ya kosigner ordonnance loi, ordonnance présidentielle. Journée à 6 avril ezala jour chômage kokokisa 3 ans. 3 ans uta yango esila bongo kopesamela biso epesamela ekolo Congo kasi toyeba ete tozali pe komilengele mpona kosepela mibu mokama na mitano uta tata Simon Kimbangu abandisa 1921 nde lobi ekolo akozala na biso elongo awa nde tomoni bapaya bayike basili kokomela biso tomoni gouverneur ya Congo central députés provinciaux ministres provinciaux tomoni différentes délégations oyo ezali koya déjà mboka nkamba mpona lobi tokakosangana elongo na bango mokolo yango kokanisa yango solo lolenge bakolobaka ete capitale ya République démocratique du Congo ezali bongo kosala déplacement pamba te ba institution nyonso ekozala représenter awa kobanda ye moko tata mokonzi ya mboka lolenge yango ebongisami ete azali koya akoya na batambusi ya mbula matadi nyonso bakozala na biso elongo awa tokoloba ete ezali kokokisama ya bilaka bi tata Simon Kimbangu ye moko apesa bango basato bapesa nde ezali kokokisama ndenge papa entre Mbenza Kiangani papa conseiller direct ya tata mokonzi Bule asili koloba yango na maloba na ye ya mokolo mwa lelo epai wapi abengaki mpe papa elebe kapalai mpona koya kolimbola lolenge nini makambo yango elekelaka pamba te papa azalaka penepele ya papa de ngenda ntango nyonso e azalaki témoin to mpe nzeneneke na makambo mingi maye papa de ngenda maye ye alakaki elelo oyo tozali na yango elingi koloba ete nzambe kokosaka te kuna solo moto moyindo akosepela ndenge papa elebe apesaki passage biblique ya Jérémie 29 kuna balobi ete soki peuple ekanisi tata nzambe nsima ya mibu tuku sambo tata nzambe akofongolela bango likolo mapamboli nyonso bango yango nde na 1991 lingomba nde na eleko ye wana nde esengela bayimbula matadi bakoka bongo kozala na likanisi bakoka kozwa mokano ya kotia tata Simon Kimbangu na esika na ye pamba te bonsomi ya mboka oyo ye mutu asila kopesa yango kasi tokolobela mingi mayema kosalema mokolo malobi atako tokomi nano te kasi ndenge bakolobaka na li français ete les décors sont déjà plantés nde tozali komona kuna tozali komona papa André Mbenza Kiangani azali bongo komilengele na mindule eti ngombi bazali kobeta ngombi kotalisa ete losambo ya mokolo mwa lelo elingi bongo kosila samba mokolo mwa lelo elingi kosila lokumu ekopesama nde tolobaka honneur benele yango wana etelemi lokumu soki epesami libondeli epesami losambo ya mokolo mwa yenga mwa lelo tozali bongo le 5 avril 2026 nde tokotika bino ete boka kolanda bongo ba honneur.
Twende no Kiambote. Ingeta. Lolenge bango bakozonga. Lolenge bakozonga. Tolanda lolenge bazali kozonga na mindule ya esengo mpona kokumisa tata Nzambe koloba ete milulu ya biso misili bongo kobanda. Milulu ya biso misili bongo kobanda. Na esali kotala esengo oyo ezali na kati na bato wana tozali ya batata bopepesi toli kuna mama Anto Ndenza tozali komona mama Francine bangwana bazali kokende bazali liboso bangwana tala ebele na bato bazali awa oyebete mikolo misili koleka bandeko na biso ya mouvement social ya surveillance kimbangisi balekisaki milulu ya bango ya 2 avril bazali awa elongo bandimi bazali kouta bipai na bipai bauti mpe bipai na bipai bazali koya mpona kolengela losambo ya mokolo mwa lobi nde tozali komona papa Andro Mbenza ya Kiangani elongo na mama Marie Mwilu Diangenda bazali ebele na bato wana tomoni liboso tozali komona mama Thomas Kiese et mama Francine bangwana bazali kokende tala ezomene mboka nkamba toliki ete lobi bato bakozala lisusu bayike koleka pamba te mingi bazali nano bazali koya wana tala lolenge bato bazali kosepela bazali na esengo bao bayebi ekopesa lokumu na Nzambe na bango tozali na Nzambe na biso elongo esengeli
lolenge elaka epesama na ye me papa Simon Kimbangu ete mboka oyo ya Nkamba ezalaki mboka moke kasi ekoma mboka monene epai bato na bato mabota na mabota makobanda koya ebayike mpona koya kokumisa tata Nzambe mpona koya kokumisa nkolo Yesu nde oyo elaka mauta 1921 yango oyo tozali komona kolongana tomoni pe kuna ete mbula ezali bongo koya zoka nde mbula ezali elemba mapamboli tozali bongo na katikati ya sanza ya minei ya mbula ezali sanza ya mbula mingi tomoni mbula ezali koya papa Andro Mbenza Kiangani pe mama Marie Mwilo Diangenda bangwana bazali kokende sima ezali koyoka mindule ezali kobetama ba musicien ya fanfare kimbangiste Nkamba pe ba oyo bauti mboka Kinshasa bakomi bobele na mokolo mpona kobeta mindule makasi na ntina ya lokumu ya tata Nzambe kolo espèce tata Molimo Santo e mingi mpona lokumu ya mokolo mwalobi le 6 avril oyo ezalaki kaka likambo se moko esalemaki kisaka mama Kiantondo oyo azalaki kobela motu makasi likambo liye wana sango ye wana etambolaki na isanga liye lingomba liye so mokili bazali kokota na kati ya lingomba liye mpona se moko ekotikala na mokili kasi le 6 avril lelo oyo ezali lisusu likamba mbula matali asili kozwa yango pamba te ekomi mokolo ya kopema mokolo bato bakopema bato bakosala te ata kopemi kasi okozwa mosolo na yo kasi likambo nini tokokanisa na mokolo mwango likambo to mpe mosala moye mbango asalaki mpona kosikola bato yango banani ezali biso loposolo yindo pamba te papa Simon Kimbangu abotami kunyokola ye moto mwindo azalaki na colonisation kobika lolenge ya mabe ekwa kosila alobaki yango ete lelo oyo tozali bansomi Nzambe akokweyaka te na ye ekokokanaka kaka nsima ya 100 likambo liye ezalaki un simple mouvement bato bazalaki osambela kobatama lelo komba manso kosambela komba tata Simon Kimbangu bato bayinaki komba tata Simon Kimbangu kasi lelo mokili mondimi kombo yango mokili mondimi ete ezali kombo ekobikisaka solo Nzambe soki alobi alobi lilo te pamba te mokanda na Nzambe elobi ete likolo na se ekoleka kasi liloba koleka te likolo na se ezali koleka maye malaka maka uta nkolo Yesu yemei na kolongola bokonzi oyo na memela na libota mosusu epai wapi bota mbuma malamu nde lelo oyo moni ete likambo yango eyei na Afrika na obimba moyeba ete Nzambe Molimo Santo oyo kolo Yesu alaka mosusu yende molimo na solo koyeba ete kasi bino bokoyeba ete azali kati na bino bovandi na ye elongo biso tovandi na tata yebi ete ye Nzambe Molimo Santo tina ye wana bato bazali kozwa bampepo bato bazali kozwa bamasuwa bato bazali kozwa mituka koya koluka lobiko omboka Nkamba Nkamba Yerusalemi ya sika epai wapi Nzambe tata solo kele lokelo ya loba ete solo akoya kovanda onzi ya mokili mobimba bakobanda
kozwa mibeko soki tozali komona ete lobi bakonzi bakoya ezali be ebandeli elikia ebandeli pona mokonzi ya mboka Congo ye mutu akopesa sango na bandeli na français ba homologue na yete na Congo likambo lizali ndenge bandeko na biso ya jijeki tata Simon Kimbangu kianga na kosenga bango tango nyonso nzembo likambo likoya na mokili likambo likoya na Afrika likambo likoya na Congo bato ya mayele basangana pona kolobela likambo yango banganga nzambe bakosangana pote basakola yango likambo nini likambo ya Tata Molimo Santu tozali kotonda bino botondi pamba te bozalaki na biso utantongo kino tokomi na suka ya losambo ya mokolo mwa lelo fidélité na bino oyo bozali na yango à travers biso confiance bozali kopesa biso tango nyonso bozali attaché na chaîne ya Presqu'île Nkamba pona koyeba basango ezali koleka na Nkamba nyonso boyebaka kokomela biso boyebisa biso lolenge nini bozali kozwila nini tozali kolobela mposa ya bino toyebango po ete toyeba kobongisa moke tokoma esika eye Tata Nzambe abongisela biso ete mosala ekokako matondi na baye banso basungi biso tomoni kuna papa Landu Alphonse Touré Moulin pona ko réaliser antenne oyo tomonaki papa moni papa Eden tomoni papa Patrick azali na sima caméra papa Redi azali na sima caméra et papa Paolo pona kosala mosala oyo esengeli tango nyonso bolandaka sous la supervision ya papa fils Goufete ape coordination ya papa Anelka Fouane ngai ndeko abino papa Lumingo Fabien solo tokozalaka bapaya te tokomi bobele na mokolo mwa lelo esepesaki biso ete toya kopesa bino sango ya mayo ezali koleka na mokolo mwa lelo tozali elongo na mama Louise Matondo azali na biso awa mama Louise Matondo ozalaki uta ebandeli oyebisa bandeko lolenge nini elikili Matondo mingi papa Fabien ya solo bandeko balandi ya Presqu'île Nkamba officiel toti bongo kolanda maloba ya mutuya ya papa Mfuma Mbanza oyo azali bongo conseiller direct ya tata mokonzi wa bule utan Kamba eluselemi ya sika tozali komilengele na milulu minene ya le 6 avril oyo ezalaki bongo ebandeli ya mosala ya tata Simo Kimbangu Kiangani yango wana papa Mfuma Mbanza asengi na biso ba croyant kimbongiste ba oyo tozwami bongo na Nkamba eluselemi tozala bana ya botosi pamba te bamvola misato batikala koloba ete tokoyamba bapaya pamba te Nkamba ezali bongo source de référence na yango soki bolandi biso na bokebi unana caméra tosungomaki na papa Eden Mavando elongo na papa Patrick papa Redi yepe azangaki te na régie ya papa Landu Afonso elongo na papa Makanda Goufeta wabino elobeli ezalaki bongo papa Fabien elongo na maman Louise Matondo bobo sanate na ko like partager commenter na chaîne na bino monene ya Presqu'île Nkamba officiel tokutani mokolo mosusu papa bazaki koloba na biso apamboli tosimba mosala ezalaka te yango nde bakotangela oyo bino bosalaka bino mokili mobimba bayokia bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazalaki koloba melobama na 21 eza epa na bino biso soki tokango tolukelanga na maboko ya banani bino
nga naza prêt. Komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayo kokisa biloko wana tokokisa te monde fo balanda bayoka kamba alobi nini Bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.